Relanini Queen. RL Queen. Relanini Queen. RL Queen. Relanini Queen. Isaac Akayo. Irène Akeur. Ma plus belle queen. Likez. Relanini Queen. Partagez. Ma plus belle queen. Mettez des cœurs. Relanini Queen. Likez. La plus belle queen. Partagez. Relanini Queen. Mettez des cœurs. Kakayo Queen. Ya. Relanini Queen. Renaline RL Queen, abonnez-vous massivement. Bonsoir, bonsoir la grande famille, bonsoir, bonsoir, bonjour, salut, beauté, hein? La famille, j'espère que vous allez bien. Bokotoe, Imao, Nicole Mumbeni, salut, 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 Nicole Mumbeni. Madelena Simao, bonjour à toi. Charlie Binti, bonjour. Mimitela, hein, maman Mimitela, bonjour à toi. Ah, bon, excusez, tout en akaba combo, tout ça, ma maman, t'es bon, excusez. Je sais que Monsieur Baza, ma maman, vraiment, bon, excusez, so bon, qui a attendu comme on a bien, on peut comprendre. Voilà, donc, à peau d'Autriche. Salut à toi, bonsoir. Bibiche Miette, bonjour. Nicole Mumbeni, bonsoir. Bonsoir la grande famille, la réserve de Dieu, bonsoir à toi. Voilà, j'espère que vous avez bien la famille. Bokoto nanu, bokoto, bojali wapi bana mamae, bojali wapi o imao, imao. Erango yango ya okote. Soto avancé boya kana retard té pour le beau dérangement mama e makamoni ni bozolo bawa na eko kota ka siko ya ya soko sabona soko zo notification ya ya okoti na lombango nyonso. Bonjour les anges d'Angelica, bonjour, bonjour, bonjour à toi. C'est Lejada, salut, salut, chez patience, bonsoir à toi. Donc voilà, beaucoup de la famille. Merci à toi Nicole Mumbeni. Voilà, en tout cas, j'espère que tout le monde a ni soussou. J'espère que vous êtes d'abord bien. J'espère que ma santé est kitoko. Nga vraiment en tout cas, ça va par la grâce de Dieu, je vais bien. Lelo awa so bomoni na ye libino lisusu awa na. Na ba téléphone na bino na ba tablette na bino na ba écran na bino bande konanga. Yaya, nazo seka, j'espère que vous avez un titre, na tie voma bino voma, donc voilà, na tie batente ya ko seka. Eza mawa po na bino po. Non, franchement, Karina a phénomène. Karina ko do ki sabato na façon moko na réseau social yo. Imao, imao. Bato batiki voma zemi ya Karine, batiki Karine, bako mi ko satake na tente oyo. Mbo ka sali la ki biswa wabande ko langabo yo kalikambo, eh. Non, esa stratégie mo ya bien. Esa stratégie mo ko ya bien. Imaginez-vous ba mama mibima ba komo sala rando na na dessin animé. Boza na pe sona ba ba koti na retard ba mbote. Y3, bonjour à toi. Suzama ba mama Suzama ba sali maman Suzama ba bonjour. La famille s'il vous plaît, Erozo Kota n'oubliez pas de liker. Maman Marie Lundula, hein? Bonjour à toi, maman Marie Lundula. Bakomela Masuba, je te dis, Nicole, na ebisio na seki. Mboka wapi yo mboka yaka nanu awa mboka. Na ina bosenga na yo la famille. Mboka kotawa. Botu nanga nini, maman Mimitela, bo yo kalikambo. Hier, j'espère que vous avez se rappelé. J'espère que vous avez se rappelé. Na mama mobo a kote la kinga ye awa. Awa bande ko lwa keno lelo su asuka ye ko suki saka makambaye a ye basuki Karina boti upa. Mama na kote la nga na prive bande ko na nga. Mama na bandi ko atine la nga ba audio. Na kote la bino a meze importante. A bandi ko sa take na nga bita ba mama boe. So na lobi na zwa ba nini ba message na ye. Ou soit na zwa photo na ye.
na numéro ne na eko exposé na réseaux sociaux comme que non moi na za mwana mabe hein oza maman mukolo mais oza ko se respecter te na biso maman modèle a fini fini na ba audio a fini fini na ba audio era moni a silisi na tindele ba tente ya ko seka après longo li photo na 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 profil bo se rappeler hier émission otozaki nango hier na ba butu maman mo ba kota ki boy maman wana ye wana atindeli nga ba audio a fingi fingi nga abanzi ko ba biso biso toza bizaleli mabe toza ba ndoki to nzamba ko confondre biso alo bi lobi maman bebele bele maman na na seki kutunga atindeli ba tente ka ko seka pona omona nga moyena finga nga maman na izati mais elle na ko zwa siko ba photo na nga na page Facebook na ke ko exposer kuna na page na yena communauté na nga pe na yena tie na page na ni na communauté. Après, il y a moi qui sont dans la rame, qui sont dans la photo. Au moins, il y a un problème. Dans la photo, il y a un téléphone. Parce que dans la minute, il y a un profil. Mais il y a capturé déjà la photo. Il y a un numéro. Maman, j'espère que vous avez une émission au côté de la chaîne. Il y a déjà un message au maman. Respecte-toi. Si vous avez respecté, il faut d'abord respecter le bateau. Eba kozwa photo na yo ba eko expose yo mama oloba nini. Oko loba nini. Parce que yo ne mtozo wa fonte nga nga la ebi yote. Mi pe sa respe ya. Mi pe sa respe mama. Yeza mawa. Zemi zemi kwa yote. Mwana mwana kwa yote. Mena zo komponte pasi yo yozo yo kaya nini. Atape balakisi yo mwana te etali yo na nini. Eske yo za, oza ni fan ya Karine. Oza ni ba na mamba. Oza ni ba mama. Ba mama nini autorité. Oza ni membre famille à papa papa Evie. Oza ni membre à famille à Karine. Ni même connaissance. Ata balaki si opé mwana ngote. Et ça, nabi, na ou comprenez pas si yon boyo ke l'on nini. Ndenge ni l'peso sa abino pasi pourquoi. Hein? Oh, batu bakomi ko doka doka bo bakomi loko batu amaboma tozo comprendre soutien. Ou eza pasi ya kota la moutou moukolo bwe, me azo reagi lo kwa mwana mouki. A tombo ki atine linga ba audio, na yisi bino ba audio eza awa. Mama Jean Louyeye, mbote na yo. Atine linga ba audio la fami, boza na kote ya binota mwa mouke kaka boyoka. Mama moukolo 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 bwe na zo kompondre te. Boze na. Bose à la fin. Espe bazalaka ba insistaka ke ba insistaka ke boko sali kamu ya bongo yoka iza mawa mingi mawa makasi lelo bo pese mwana pona yoka ki voice msina lola na kanala nda babino male malembe eh mwi nani kasi yo mama ngo yoana atinde linga ba audio iza mawa pona yo mama atinde linga ba audio. Nzambe o zo ba ko confondre biso nzambe alanda ko confondre nde yo parce que o yo so yo ke la passe a za ni mwana na yo ba audio o ya zo comparer ke non alobi e na tia yango eh ya ya so to tieza ka to fula pe bango te to sa na biso ba ni ba analyse na biso azando ki Karine akola ki sa mwana te. Parce que so, déjà quand tu ba audio na place au sala a tinenga ba audio na eza mwa muke na ba musique koto ebeta pa na ekuna yo adopte mwa na soki a fiso kinani soki nani yo adopte mwa na kaso pesa ngai ponga na sala ngana mukanda te ela ni bozo cha mwa na mwasi oyo bolingiete eh. Wa bo sala za bolingote eh. Yem bien chati bien oh. Tozo ke la yema wa makasi bolingiete eh. Bolingiete bolingiete mawa ko sala e boye bolingiete abi biso to ligi Karine te to ligi Karine te en tout cas eza mawa yo siko muto lingi Karine lo nino sali pona Karine hmm? Yo muto lingi Karine mama siko eloko nino yo sali pona Karine boyo kala likambo nzamba mawa mingi eh. Na oki mawa na oki maya miso do tangangai eh. Na scene oyo nyo stu likisi eza scenario eh. Eza mawa mingi vraiment eh. Mawa makasi
moto kokio kosa batu me conscience na yemoko wa kosa ngote tina na vanda kana conscience na yemoko kati na yemoko iya ni fasolo ba eh na bosana na ngape kina na zemi ngwa lokuta na misa na ngaka ko tia bilamba ko tia bilamba ya ko na eh mama ozu energie ozo bimisa ozo tinda audio na lobi e ba mamo boso yo ka pasi po na via Karine. Ça, ils ont concerné, ils ont talabino na nini, na on comprendre un peu ma kambangote. Pourquoi ça vous dérange? Ils ont dérangé bino na nini. Karine vous a pas envoyé pour que ça les missions pour que de qu'on s'étonne pourquoi zo la ça moi na té. Parce que moi je me rappelle, moi signon surtout oyo azarana mobali na ye, ceux qui mobali ne albi que li kambo ko ça la ngote, ata yo mama place ozali, quel que soit que moi na na cause à la star. Soki mobali na ya lobi ke nonga makamna yo ki star wana etalinga te mwana wana za yanga soki ko bima na ndenge na osala ba vino ya ki star osala voilà mais to so comprendre ba mama africain donc Karina désobéi na mobali na epo na bino hein ya mawe oui allô allô titi Ah, la queen. Oui, Aya. Allô? Oui, allô, Nazo Yokayo. La queen. Oui. Bonjour. Bonjour, Aya. Bonjour. Koyoko, Nazo, bien. Koyoko, voye maman wana. Koyoko, voye maman wana. Pas moins de 40 ans. Azali, Koloko, 40 ans, Titi Mata. Azali, Koloko? Titi, qui me fera pas mal? Et le bien, la maman a la Nicolas par 40 matins à 40 ici. Quand il y a un mot à mon salzem ici. Aïe, bon, mon salzem ici. Au moins, il y a un peu de la. Bah, on m'a dit, on a un livre pour les joueurs à la pression. On s'en a beaucoup. On s'en va, on s'en va aussi de la vie. On s'en va de la vie. On s'en va de la vie. Bonjour maman Kingongo Esther. Bonjour Loba Yaya. Jocelyne Justine bonjour. Oui allô tozo yo ka titi. Na yo ko bien te place aux ali na yo ko bien te ni notre glad bonjour. Na yo ko so bien te yaya. Na ebite so zali banda mon pepe. Ok. Mais maman, oh, franchement, na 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 maman na communauté, franchement. Allô, ba yaya. Maman, pas moins de 40 ans. Attends, tu vas boire, tu vas venir apprécier moi, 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 et ça, bah, on va faire la démission, on va faire la bonne école, comme on continue à faire en plein air. Donc, on va faire la bonne école, on va pouvoir continuer à faire la bonne école. Je vais vous dire, on va créer la carrière. Yo, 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 yo. Bozangi matière hein bon moi ndenge bokomo lela bo djembe la tana na tente wana na suna juna na na Google eza ngai eh a créé wa 25 millions sur cola ma botte na ba tozo pena na rappeler ko ba vuta la Karine suka suto ndimi ka boti ndenge olobi oui allo tena lo baba tozo benga na bino rappeler bino sima yo lo bana o. Allô, Yaya. Je suis venu à la maison. Ah, ok, Ninon. Ah, Yaya. Eh, place aux aïe, c'est si comme la bonté, Titi. Place aux aïe pour ma connexion. Je m'en vais à la maison. Je suis venu à la maison. Je suis venu à la maison. Je suis venu à la maison. Allô, Titi. En tout cas, tu place aux arbres ma connexion, ma belle.
En tout cas, place aux arts, connexion, ma B, ma casse. Toujours non, non. Ouais, non, mon imam. Merci, Fabéni. Hé! Non, on doit la ligne à peine à ta. On ne te poka bande de boba qui maman sous ma babi renaline tia. Y'a un mon à te kaka. Oui, allô? Oui, allô? Oui, allô? Bonsoir. Bonsoir, mère Bonny. Bonsoir. Oui, bonsoir, mère. Bien. Il y a des réseaux, non, mon boulot. Ah, y a un réseau comprendre. Réseau, mais pas mon boulot, hein. Nazo comprendre, t'es nga, ah, biso to an, biso bien. Mais quand son de ti na komi o sala direct et comme. Oui, allô, mère, na yo ka yo, loba te, loba. La émission n'a pas de tina souka na raison des hommes au boulot là. Oui, na lobby bwenga loba n'a d'abord n'a zabo du début jusqu'à la fin. Jamais n'a pas la bango bémission n'a non c'est kananga kangabi arieta do kisi batu arieta tellement azan baso mona eka a parti à tente donc et ça le quoi n'est non c'est kabango dans le sens que ceux qui arrieta zala qui de vrai balinga ba nyoko la arrieta mais tellement mboka aza tellement intelligente a ekopé sa idée ya tente tala de ba komi ko nyoko la tenta ba tozo yo kabango te mais ba komo sele be mission c'est la façon ya ko se kabango parce que bazande mayele te ezate ko to pe sa mamna bango ka ezade ko se monke na bango ba ande lokwa ba soba na ba o malamo ba zo lo ba wana ba makambo ba zo lo ba wana ba zo voilà. Allô mais on veut kangate. Il me sait qu'il vous na bango donc qui porte na bango ba vandela awa. C'est ça ya. Maman na bango ba do sala wana ba do o ba do fo. Ndé wana. Et puis ça bango ba so ba bango ye. Wana zane biso biso to sekande bango to za ko se monke na bango. Non na pique brésolé bien avec bango. Allô maman Maria Meta. Oui. Allô loba. Allô? Donc voilà. En tout cas, les abouengako, n'ane nazo seka. Babo mouni ata titre la nga. Eza yasi yako seka. Na tie ba tente ba nazo seka. Parce que ba seki Singapour, na mouni niveau ba tu bakomi lo kwa ba ki zengi. Karine tellement bimaka sou soute na media. Kuna pe Karine azu bebe na ya abzo protege ye. Allez, bati, basundole. Bon, hier, c'était quoi? Hier, un ani, comment? Mboka lobele likambangot. Mboka lobele likambo. Oh, Annabelle et Longa, bonjour à toi. Mboka lobele likambo. Oh, habito zwa mwa la to protege ye, to sala kaka tente wana, to bandaka ko itilize, do kwa bebe arieta. So ki bako finga, ba finga de tente wana, pardon, pour na ko protege mwana. Effectivement, donc, dans tout ça kako, mboka tombe vraiment ko azaki na raison parce que non batuba na soif ya bébé Arieta ba na soif ya Karine ba finga Karine ba finga bébé Arieta siko tellement bateli bango ba benga ko bateli bango bar bateli bango ba ligne moulai vraiment ko bazoko ka même pas ko matricola ya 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 din ya ya bar wana pona ba ba ke ne vers Karine
Alors, il y a un qui signe tellement ma casse la famine. Elle a tali tali émission. Je suis oh my gosh. Non, bravo, vraiment, Nimboka. Parce que là, au comité, il y a souka. Imaginez-vous, tu vas commencer à rendre Tina Tintin. Bino si bon mona. Batu bakomi ko finga tente bino si bomona batu bakomi ko bakeno tente wana kutu ezala ngo yete muta créer ngo ezala ngo kaka Google na donc na seki habite na na ko seka ngo na ba ndekola nga po batu bakobela maboma franchement batu bakobela maboma biso to kena bango biso to seka nde bango biso ba se wana bango ba na matière te nde bazala ba na bango na matière te tellement Karine a pimeli bango matière yo moni babite to diembela ta na tintin place a ko capturer za lisusu te o place a ko capturer za lisusu te nga sko na o sepa parce que ba o se la susu arieta ba mon promotion a chaîne ezo kende kitoko ma bande konanga ba continuer boy nde to cause ba bie ba saleli arieta chaîne ba saleli tintin wana chaîne bozela ba saleli eza grand promotion na leli ango fort a komi na babone belé yaya grand promotion omoni bango baza toujours donc toi toujours na besoin na bango il faut bazala ka wana la prinelle oza kaka a coach za soute a to koma renali la queen boni yo mikole belé na ebisio bazo soufri mama maria meta o bazo soufri eh nzambe na franchement congolais Congolais, oh, Congolais, bozali wapi ba Congolais, est-ce que bino vraiment boza ko sosola makamusu bo salaka na réseaux sociaux yo, bo moni makamba koloba lisusu ezate na kati ya media bo komisu na tintin. Eh, oh, quel boulot, ça c'est quel travail, bandeko. Nga habite na sekinga mo landa ko boye titi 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 titi. Na lembi na audio batinde la kinga ba fingi fingi nga boye titi titi na seki seki po na bola nga otia audio na ibandeti na suka. Na seki bo eti na lembi nga bi, eh hey, ya, na ko seka nga mote, eh, na yape awa, na bido bandeko na nga to seka ta mwa moka. Ya wabwa mwen la tebi na ta mwa mwke bo yo ka mamala nenga zo me la pe makuna. Eh, hey, bino, boko suka mabe, bino nzamba ko konfondra bino, bino bo mwoni kanda nzambe za likolo na bino. Eh, hey, mama, kanda nzamba mwe ko za likolo na biso la problem nini, hmm? Kanda nzambe kozali ko na biso na problème ni bande konanga. Ah non, franchement congolais, il faut beau changer. Non, bino vuma, il faut ba kena bino ka bon. Non, ça la direct ou ya minute belé te mena yende ka to se kaka moi mouke parce que na moni niveau ya ki bourri ki ya bande konanga ba congolais ba mama mikolo mobimba ba ta na mayele te. Non, franchement, bino vuma ba ko manipuler bino hein. Arrêtez de manipuler bino la façon moko. Non, franchement, bon continuer ka bongo, mais c'est bien quand même. N'ayez quoi encourager bino parce que dans senti vraiment promotion za makasi. Ba toutou boko kota, hein, na ba zozo boko kota. Awa, bo kene ko sabone na chaîne ya bébé na biso Arrieta yangwana. Chez Arrieta Kikuli officiel. Bo kene na lombango, bo kene ko sabone. Bo kene ko sabone, kuna bo partager pe ba lien partout. Tout bo kene na ba, hein, ba place nyo so, oh, ba tsa ba komon, kuna bo ke zo bwa ka ba lien. Toza la moussala makasi, hein, ba zozo. Toza la moussala makasi, pou na remarke deja ba misale zo sa la madala ba chen, na bino kuna bo olo belade ya chen ya reta, men etikel nde bo zo rande ba lien. Paske mwa na ana ako sunga rapi ba, bino nde ba tanga, de bo tangi la ba, on ba livre te, e koza la important. Botange la rapé donc ba na bino ba landarata ba dessin animé ya Arrieta pour na ba sa nini ba zwarata mwa ba mayele ba histoire ba comprendre pour ba la en tout cas na sepel makasi po na moni vraiment musale zo koba se kokoba donc musale zo koba obese kokoba félicitations ba mama ba chronicarine félicitations na bino musale yi makasi botika te o ima o botika te toi la bossenga la bino makasi donc voilà ya ngo mutudi na ngo akocha akomo ofinga batwa la diva ko cela na la ngo akocha akomo ofinga batu awa
ndeko o kotia na ebi pete soki commentaire ne mati na moni bat basili ki na commentaire awa kokota note soko za muta motema mukuse soko za muta tension po soko koti awa bako satake na yo bako bloke yo vomi ezanuka na fenetre kuna yaya ozo landa ata na koyoka po soko lingomi bimisa ki gank yo ano koti na ba commentaire obandi ko ya ko finga batu aya bako bloke yo la je te dis la vérité bako bloke yo soki ozo kutsa mutu makasi nga kuneza boeko na nanga na confiance na mutu te ero zo kota awa ozo ya na ba insulte na yo yaya on va pas te laisser bako bloke yo alors soko zan la posa ba bloke te tele maka na fenetre kuna okengi di la kabiso oyo karata ya koyoka poto ebi bino bokomi koluka toujours ko ya ko deranger biso soto sa ba live na biso boni bo ya ko distraire biso to si to comprendre ba gene na bino me bokolonga nga iti bobangela nga ni bolonga nga ta bobanga ni déjà ba pesi bino musala kuna bo partager ba lien ya bébé Arieta bo sala ba o abenga ko maximum ya ba partage bo zwa video wana o ba sala kiana bo partager yango bo ti yango partout na ba réseaux sociaux nyonso na place ko ya ko déranger abattoir imao imao mama Linda Mbuyi boni yo mama na ebisio musala makasi batu wana bazo sali la biswa wa Arieta futi mutu mbongo te me deja promotion toko si batu bazo tinda batu basa bone don kuna don na ebisio mobilisation makasi na bashen wana publicite makasi balobi tente wana bazo na Google menga na sepelika makasi tozo wana batu bao benga wa nga na sepeli obe makasi po kote kuna foma tuka promosez eko koba kase na kokoba. Bino boko tika mulobo ite. Nazaki na kati nde kobenga ki eso zuita on rappele. Nga la o sepe la kaka nenge batu ba o samsa na ba on kitoko. Eloko esa nga plezir ya ngwana. Ata bo fingi biso ba mito ya ya probleme ezate. Po bino pe bo waka ba mito. Po eloko pe o bino bo olakisa biso ya vrepe ezate. Nga na sina loba kike soki bino mabu wana babiloko ya solo. Makambo bino bo mwona ke biso to loba ya fo. Bino bo ya kulakisa biso. Men jiske la mutumo azo ya na ba prevte. Raisa za wapi. Akoti ki kumbite. Akoti ki kumbite. Ye mta bande kopia bino ba assurance. Ye mta yele bino ke non eze mezate. Men a yele bino kutu ba prevte. Siko biso na bino bane mtu ba abata lokuta. Ifala ki bo tinga mana ye mutu a yele bino ke zemeza te. A kote lengo na studio. Ifala ki yende ala ki sabino ba prev. A yi sabino wapi ba rezon nini. Oye zo puse alo ba bino ke zemeza te. Po ye mutu asure bino ke zemeza te. Karin kuta yele bino kutu ba video ya ngoyo. Ba video na ye ya ngoyo vrema. Eloko kutu o kutu ya kolobe za te ya ngoyo. Boze la non la tche la bino na ba video ya Karin. La famille bo like s'il vous plaît. Bo like. Yango ana. Karin ikutu yeyo. Ape si bino mukongo. Bo ba ki tatouage ezate a yeli bino tatouage. Libumu yango ana yeli bino ya fara fara. Yango ana ta mwana mer nenga zo beta ba karizme. Oh bo bini ni ekografe ezate yango ana. Atandele bino yango ya mvrag. Siko bino bo linge prev ni ba laksa bino. Bino ndi bo laksa ba prev na bino. Onwen ke ba o ganye bino bo me bo onzi makate. Biso be obenga biso ba mito. Bino ndi ba vre ba mito man. Bino ndi ba mito foma o kare. Paske so bo zaki na ba prev. Ke no kare na ala ba ana zemite. Ou bi a botite bo ye la biso ya ngo poto mona. Po kare ni ye wana lakisi wa ye. Abi azana zemi pa boti. Me mwana na ye, boko mwona ka ete. Po bo haba soro diongo. Bo hami te mama be bo haba ncho. Bo haba ndoki. Bino boko tika lako mwona jame bana ya Karin. Bana na ye, o pliriel, boko mwona ka bangote. Po bo hami te mama be. Bo hami te mama be. Bino boko fanda, bo mwoni tente wana de bo ndo swana na ye.
Tintin wana ndebo bando ko kota ne rando. Na ba mama randonnaise nyoso bosa na kata réseaux sociaux boko swa na ndena Tintin wana. Karina ko lakisa kabino jamais arrêté po bo ami te mama be. Mwana bato akout na zemi a lakisi bino libumu na eboye. A lakisi libumu na eboye vraiment. Hein? A lakisi libumu na e vraiment boye. Karina lakisi libumu na e boye botika li kondima même pas que moi moi soit na zemi. Apa ko la beurre de karité, beurre de karité zo ko ya ponzo te za ya plastique ya ya. Tala couleur anzoto ali bon, tala couleur anzoto esa couleur moko. Bondimi ango kutute, ale yona aya ko laksa bino, aya laksa bino arieta po bino boaba nani. Bino boko monaka arieta te. Boko bando swanaka na tente wana ko banda lelo ti mukolo yeso ako zonga. Boko finga ka tente na bo ti boko lemba. Boko bima masebe. Bino boko kololo. Boko si saba sije po na tente wana. Bino ne ba vre ba mito po boza ta na argument moko sou soute ako pousse. Bo yate, boza ke bele bo sangana kiti. Wapi murada. Murada wapi ye. Yem da bande ko assure bino keze mezate. Mwente ka koti mai. A koti ki kumbi. A oko kolo ba soute. Wapi enani. Iveka. Mamu. Mamu muluba wapi ye. Ye pa bande ko assure bino keze mezate. Me eske azo mwona li sous. Hein? Raiso bo tele motema. Ye wana te, akoti ndaku, ayako lobati. Omwende bo suki ye, bo kangami na bandaku, bo komlo kwa aneti batumo boe, donk yiko, ma inama kile sili bino. Omwende kwa so ndoki, deja so baba, so karbiran, so esanse sili, so akwe ina sanze, tende akoma. Awa beta beta misuka, pakili pakili, pakili pakili, nde bino bo komi. Telma bo asuna elo kwa kolobate. Bo komi kwa akwa afonte, biso tina ba shen. Ko benga boso luka ka bo distrait biso eloko ezate jelo bino de jelo. Biso toza ya ko ganye na minito bebe arieta lali tokos. Na minito karina ome lati a monto pona mabele. Na minito karina ome lia pona mosaka atia makemba pona mabele ya evimba. Donko ma e bima bien milike bima mwana mela tonda. Me bino kuna milelo na milelo bozo e batebo banda nde nini. Bato bo kosa ka chaque jour bo e batebo banda kosa su ndenge nini. Parce que bo asu na matière te. Bo e bata place ni bo keno luka su te po na bo ya ko convaincre bato na bino bo suki. Bo suki e ima o bo suki bo suki. Bo suki. Bo suki e bo suki. Oyo kote langa la chaîne nango zo komela ba commentaire na mito nga la mito te. Yo kote na commande na kata chaîne nango komela nga mito yondo za mito. Parce que bozo yenga yenga le bozo yenga bo komlo kwa neti lokwa ba bato ka ne na bika lokwa mwa ba ndoki so ba koi na na nzete ala ale miso e beta beta ba bozo e ba place okota te partout bo komo ya okota miso na bino komika pai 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 boko shisha ngolo ba ma Jackie Powers boko shisha ngo. Boko lela no bo lelite bo swa nana bebe tintin o yu batieli bino bo swa nana ye to asu da nivo na bino te o ima o bo swa nande na tintin wana bino fo bo swa nana na tintin o paske na minito arieta lali arieta zolo taba angelou a obeta be o ba bebe baza so ba baza no ba baza no tro bebe so alali azumi so baloli baloli atali likolo ba dongo la ka mo atali bo baloli bo dongo la seki eh ya ya mikolo arieta ka bongo ero karina otala ka bebe arieta otala ka nye a otala ka bebe na tielo boko na lita ma otala ingo ay arieta wana obi ba bebe ba seka ka seka ka pamba pamba mwana bwa seke mwa seke seke mwa lele te ha ha mwa ya ya na minito karina otala ka ka bebe na ye eh na karina zotala ka ka bebe la famille bo like s'il vous plaît. Na minito karina otala ka bebe ne aondi mate. Ah, oka bebe na nga reta. Nzambe, kangam na boti mwano nzambe na nga. Karina minito azo ondi mate. Ah, senyor, oka bebe na nga. Eh, nzambe. Nzambe na ondi mate ka mtope singa mwana. O na ondi mate. Ya, ya. Bino kuna bozo lela lela e. Bino kuna bozo baluka e. Bozo e bate bo sala nini. Boko shisha ngo. Imao. Men, na sengi na bino vraiment la famille, ha?
ba tutu oyo bozalaka ba fiti ya Arieta to sengi na bino bo kende ko s'abonner parce que moi là na besoin na bino po bino mtu bosa la e publicité OK bo ke na lombango ba tuboti la nga lien niko boti la nga lien ya mwana na epengla ko boti la nga lien boti la nga lien ya mwana na tia ngona commentaire allô maman. Voilà. Yo na kotia na communauté comme yo zo continuer ko landanga ti na privé boya ya. Na ko limbi so soutien. Olo suka nota na émission mais oyo ko landanga ti na privé. Zana na yo kana ba audio bat batindi. D'accord, on est à privé pour Nanga, d'accord. Moi, je suis à Bino et la famille. Donc, la famille, bon, c'est l'action à Silicica direct. Oh, on tient maman dans la communauté parce que maman a comme débordé. Mobile nanga ko na nyana te depuis hier mobile nanga nde muta alinga kite mais là là en tout cas e, c'est na moni li kilo ko nde ti a olinga ko se respecter te lorsque azo tine nanga ba audio moko ke non ezo like ke azako sa taquer nanga quelque part ye moko a se respecter te ozo mona de fois to boya ka ko sala ba comportement ya ko tiaka ba photo ya batu. Au moins, la kake, et ça, le quoi, et dimna, m sou moi, moi, confiance, y a bat, moi, ke, ah, Renaline, n'a pas comment ça, ba, ma kamba boy. Bra, Renaline, n'a tout ebela ki e boete. Au son mona. Mais, na son mona, ke, maman, na ye moko mta linga ba foula, eh, ye moka omi luki la ba problème. Parce que, émission, le kaki hier, a koka pe otika na, eh, mais, eroye otin de la sou moutouba audio. O bandi sou ko s'attaque na moutouana. So na teli no ba audio ti na suka bo yo kandenga o finga penga. Bo zela, po na to bo ezate na opusa onka po na kota suka e bo yoka. Na opusa ka kota suka. Na obo ya kota ngonye so po alobe makamba mabetro. Bo zela. Bo zela. Alongoli, alongoli foto na e me. A obo sa na kenga da si na kaptira da foto na e. Bo zela. Kine di kambu oyo. Asa la likamu oza legal. Kiko ab toko awa biso toko landela. Toko matina hôpital nina botaki. Toko matina état civil. O moun teke vien mwana mwase oza na pas. Bino swabo oko zonga sima. Yo neti yobwe oko bimaliboso te. Oko zonga sima. Oko defandre yete. Boza ebele moko defandre yete. Boko cha e. Kamunuko. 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 Ebele moko cha kamunuko. Le temps viendra. Ba malfaiteur. Ozo oka. Afin so ba malfaiteur boyoka tala no niveau ozo ke finga batu ba malfaiteur tala no ben suite ya bozo finga biso ba malfaiteur soki na zui photo na yo mama na eko expose yo na misu ya bato na zui numéro na téléphone na eko expose yo na misu ya bato apolo balangani okolo balangani nini eza mawa aza mukolo serango azui pa kangi ba kitamba na elo ko aneti ba santo. Boze la nanu. Nazo tiango awa. Boze la. Nazo zwa foto a mama ngo. Nazo tiango. Ka ande toso anabino boy. Nazo tinda ngo na kominote na ngai. Eza lo kwa batu msuba luke la batu kaka ba problem.
Mobaye nanga kuta boya ki alinga kita abina lingi makambo anate ko tiango kutu na kominote ta lingi makambo anate. Me, la maman, elle continue toujours ti aya ko atake nga ti na privé. Bota la nivo. La mawa. Yozo finga batu ba malfeter. Zemi zemi ya mobali, mobali ya batu atie mwa sinae. Mwana mwana pe mwa ya batu. Yoko yoko benga batu ba malfeter nande ni na problem ni. Ya mawa. Yoza pa si voman. Si voman triste. Bota. Mama mkolo boe. Mama mkolo boe vreman. Mozela. Nazo tiango siko, mozela bomo na siko nazo tiango. Nazo tala mozela na wako masiko, Ozo finga nga malfete. Nazo tiango siko yo bozela. Bozela la famille. Na posta ngo deja. Na tiango na communauté. Bo kene na communauté siko bomo na mama wana. Communauté, na chaîne nanga boke na communauté, bomo na mama wana, na uti ko poste siko. Ozo finga nga na sali lo kote, nyon sona kapo na o défendre Karine, son chaîne de mon cœur. Bisou maman, ana tengwa. Bisou à toi. Mouta sali lo kote, juste kapo na o défendre Karine, ogo mo finga nga ba malfaiteur. Mami swa mimbote na yo. Na uchi kochango siko na komunote. J'espère ke bomoni ango. So bomoni ango bo sala nga sin. Na uchi oposta ango siko. Yoko, ozo tinde la mtu audio. Ozo banga teke. Ah, foto na nga iza deja wana. Nimero na nga yango wana. Bato baza bato a rezo sosyo. Bako kipe ko expose nga. Yoko mobimi gang ki a filme. O si portaka. Donc voilà. Azipa kangi ba kitambala lokola ba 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 benga bona ba tu ya nini ya ba benga bon ba nani. Ah, Seigneur. Comment on ba nani? Ba to ya ba église ya ba nini o. Oh. Ya ba ba musulman. Ye wana na tie ba mama ya ba. Voilà. Oui, allô, mère. Allô, mère. Oui. Allô, qui audio, wana. Mais maman, on a qui zengue. Alors, on a la photo. Ah, ça, on a États-Unis. Numéro, on a les États-Unis. Ça, plus 1. Yuko kuna na photo pena, ok, na kwa hospital mtu abota ki, ale, na hospital olape ba pesyo ba nons niyo, ba mama ko ba ki zengi bo kwa ni kaki la baby ti ba mama ba tu ma we mama mukolo ba komi ba ki zengi je te di mukolo aba na l'etat unité mungongo na na yota ngolo kwa ya mama izika baby wana toki mama izika baby te pesa la te sule ba obate pesa mama izika baby wana we ba ti ba komo osobo ba sima ya ba telephone o do comprendre ok même la kin ba
même batum sous sa kin peut pas faire en haut. Adan la kin n'a pas un numéro à France, adan un numéro à Belgique. Mawa. Batum sous peut pas ou ta kin, basale la ma WhatsApp, awa ya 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 ma numéro à kin. Yo quand ça donne la kin, j'en ai la photo. Ok. Peut-être que la kenda wana azo. Mungo wa mama wana. Eza mungo wa ya mama izika baby wana. Ah bon? Ah bon, on a un numéro. Bah, comment faire la jeu wana mingi? Eh. Mama, karina eh. Zale ki na ote mwana na yote. Ata boy binu motala mwana na esiko ya binoni. Ize ki boko na ebite. Bah, wana mwana karin. Yeah. Bah, wana mwana karin te. Baza, bazo. Ma karina kon di baroba uki wele, wele. Bakomi bazoba, bazoba pena na mama na bakomi bazoba. Nende degra bazoba na bango, soki pe bana na bango na ndako ba yoka makambo balobake. Soki ni bali na bango ba yoka makambo balobake. Eh. Ko bazoni ba ki zengi moko no. Mama na nga nzambe na ngai. Eloko ezoka musanga abangi te. Ya monya ngoni ni kitambo. Hospital mama yeye. Mama. Eh. Et puis, na ba audio. Ok, le retour na ba. Na ba audio. Oh, mais comment on dirait, hein? Loba. Et moi, ma bosse, na ka. Ba kan sa kanet, ok, na ki l'hôpital a ki tambo, hein? Ok, koopere na docteur, moko. Eh, ndi kou nga bota ki awa. Bo, si kou nana ye banano, a bota ki mkolonino. Eh. Mama. No, ba. Koko ma bambo, koko ma bambo, ba boye. Na e bisi yo, mama. Mou ba ki la na pute mou konda zoba, no kwa ba. Bana l'histoire, il y a école primaire. Non. Ah, et qu'on supprime, il faut qu'on assume. On est là, on est là, on est là, on est Maman. Il y a un peu de temps. Au cancer, on soit là, moutou. Moi, là, y'a yote, maman. Likambo nini, bino, bwana, posa, posa, la, moi, nana, nini. Bwana posa bosa la reta nini po bo tinga maka bo mwona mwona na batili bino tente wana bo mwona. Mwana mwona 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 la. Eh. Mwana ni bondi mite. Siko mwona ne bondi ma. Imao. Eh, na bangi eh. Eh. Lobi a fronte biso. Mwana zeyi bondi mite. Siko mwona ne bondi bondi ma. Kako sa kinga. Mwana sa sale lo te. C'est regrettable. Si ma maman boue baza e belé, oh kouta mi bimisi. Mais ba oh non ba mi bimisi te ou ba kendaka ko. Makila na ba ba luka ki ekena iko se retrouver to tin na ka ona bisika bikauka eke ko se retrouver na Holland makila ba ba ko luka to tin na ka ona na bisika bikauka to pamela ki ango eke se retrouver e tambole ke ko kwa kuna na Holland makala ko se ba mala ba ga don se ba mbona ba Mais à tous, on a un mouton sous après, on a rappelé. Maman, est merci. Mais à tous, on a rappelé, on a son nom de papel et côté Bella. On a rappelé. Merci. Oui, allô, Chimène. La famille, bon, like. Allô, Chimène. Oui, allô, Fernand. Oui, allô. Bon like, s'il vous plaît. Bon like. Alors, quand on va pas liker, c'est vous abonné, vous avez bien. Oui, ça va, l'Angola Nzambe, ça va. Vous avez bien. Ah. Ouais. Bah, moi, une photo, c'est dans la communauté. Mais, modifié, c'est pour le big. Vous avez la maman, Oyo, Azo Finga, pour la Karine. C'est comme ça, Azo Finga, bah, tout. Ah, ah, n'accompagne de la n'accompagne, Azo Finga, Ngaï. Azo Finga, bah, Azo Finga, pour la Karine. C'est comme ça, dans la côte à Karine, en gros, Azo Finga, bah, tout. Yo kwa kata mama wa zo finga biso ba malfete. Telma ko presye na ou bien direct. Ah. Ah. La mama oyo a zo finga ngai. Ko ya oui. Tanje ka rapport na Karine. Non.
Pour nous défendre Karine. Nous finalement pour nous défendre Karine. C'est ça. D'accord, merci beaucoup. D'accord. Ok. Bose la famille tellement la nazaye ko boya ko tika bino isolé yangwana bolimbisa nabongisa bolimbisa la famille ezaka ma bandiko na nga mama mukolo boye na bakitambala c'est vraiment c'est pitié hein. Yangwana bomoni bamboka na biso wana po ebonga vraiment eza pasi po na obutala na mama mukolo boye ozoyaka kosilikaka po Karine alakisa bino mwana bon voilà nazo bongisa bolimbisa peut-être bomona kimia. Pona. D'accord, voilà. Na bongi sikuna. Voilà. Eza pas si la famille, hein? Eza vraiment pas si kota la keba mama mikolo boye. Nakati o bozoe, nakati a media. Voilà, toujours zolande. Oui, allô, mère. Allô, salut. Allô, maman. Oui. Bonsoir. Bonsoir, ma chérie. Tozo yo kayo. Oui. Et alors, comme on a mis la quatrième émission, na yo ki pa voice choche. Maman, elle a lu le morning. Morning, na répétera un mini émission. On est bando ki. On est partout dans la bande de l'Afrique. Oh, ma yana, la photo. Moi, je suis en train de faire 24 heures. À supposons, nous avons dit que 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 nous avons dit soko sisi koloba na rotine lo audio a mama na oyoka makambo bela lobby e na tika mwa muke parce que a razo ko enregistrer audio na e mwa musique ezo kota na zo tine la ope oyoka makambo belo ya lobby loba na continue. Oui maman Renani parce que moi je ne comprends pas maman ça on dit que maman Renani ba sa ba lo baze meta te pas na bango eza wa na ye banan vraiment est-ce que adam maman na atindela mami mbongo, so atindela mami mbongo, atama kordonea lo baki nali kain, nali yang mbongo boye, so sa nisa to zong sile, paske mwa je ne comprends pas. Ye de fo men nan yana wana nan imagine na pon eska ed na bango, yo mama bato vandi, e wano sa na ba koko te koko vando ko intercede pon avi a banana yo, banana o bazo kende misal, o koko twa te tan o lamba mama na ngayi, o twa to tuta ta pili pili, lo kato sa la machine buka li boka, bandako tuto eksa air. Oh, bana na mdu wa bensi ya bina na foto. Ba ye mama ayako vando kenye la rabana. Kindo kia koko. Mwaya liye saba koko na ye zati. Yango toko kwa manisipesa ngo na internet. Kwa paske. O jupetan. O salike audio. O tinde liko. O kindo kite mama rinalini. Na tinde liko tu batu. Pile nga lobi problem te. Sozo zela. Pile nga lobi kasiwa funda bakanga. E sa problem te. Sozo zela. Ba fende funda kande ba lobi ba funda ke. Moi, en tout cas, je suis un peu plus de temps.
là il y a des fois même nous on va est-ce que bateau bah non photo maintenant parce que il y a même des gens bah non qui bah réfléchissent mieux que eux parce que non il y a des fois même nous on va non mon nom qu'on réfléchit non qu'on prend non bah bateau bah c'est un bon abonné bah long voilà bah dans mon ressenti cerveau et ça parce que j'ai beaucoup de moments de l'année mais quand on réfléchit maman bah tout le monde maman n'a pas non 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 mais on consacre les lives pour une bande ils sont bah là beaucoup l'obin a dit aux gens qui chassent pour n'importe quel endroit où ça en Amérique hein moi été Linda na tinde lui. Non, mais non, maman n'a pas remis tout maman n'a pas ça. N'a pas tout avion zonga parce que le quoi ça là la mboko exact n'est que ce qui fait maman est ce qui est anglais n'a pas fait le que ça moi n'a pas le théâtre. Moi oui. Oh comme le moi n'a pas à ta botte. Dès n'a pas ça maman pas si na eza na famille na yo. Bonjour na mutute o ça na problème à d'autre la héros le ça na on a prié. Comme moi, Linda, na tindelio, Linda mbui na tindelio, mboka revino pe na tindelio, boyo ka mama wana makamba lobi. Ezaka mawa vama. Mwana mwa, setino sayala na tindelio pe. Yo moko lingi ba fula yo. Komo li ba fula yo. Zela pe ba fula yo. Ezaka pasi vama. Ezaka mama wa. Okoti a nan na emission a ba ki pe o ba malgré tout que ba popola ki yo mais bozela non bozela nazo sa likambo na koma vraiment un peu distrait déconcentré bozela la famille oh mon dieu ay mamu nazo tinde lo mam na otinde no boyoka ndeza boy na kokaye kotiango awa me nazo evite ka place azala ki mwa miziki ya fereza obeta bolimbisa la famille boyoka mama azo tomboka azo pesa ba exemple ya makambo ya nini botu nanga mwa direct mo bo o elekaka ele kaka pona o oh, ndenge zalaka Karine bazosa ba blague na bango ke no zem o bande zaki bazosa na ba afi Laura azo ke kolobango nzemi mobimba lokuta e amoko lobe ezalite e amoko boy nyoso elobama ki na live ye a commission lokwa makambu ya solo apo azo finga biso ba malfaiteur eh non franchement eza pasi eh Congolais na ebite ba maman na ebite fubo sala effort bo banda comprendre et logo ni bozo ya kozwa a na kati ya réseaux sociaux parce que za la raté mutu pe foza mayele ata ba to ba place bolanda ba émission na bino ata boza na otoyo kana oui. Allô, ma chérie. Allô, Reina. Yes. Bonsoir. Oui, bonsoir, Ndekona. Oui, bonsoir, Reina. Oui, bonsoir, Yaya. Ah, Queen, na... Na...
na koti live na retard na koti live na retard na yuko kaka batu mama na mama na mama na si vous pouvez nous tirer la main dans nous na yuko kanga prena ubinga. Ndeko uto benga siko, s'il te plaît, oko kiko tinde la ngayi, babenga honi, oko komela nga message pona numéro ne matalikolo, pona zwa aksi ya otinde lo directement. Po ba numéro zara tellement ebele, taka nde bat babenga ka, so ki numéro za enregistré te. Zela... Oui, allô, maman. Allô? Oui, allô, maman. Allô, bonjour, bonsoir. Je vais vous mettre en ligne. Rena, maman, oh, yo, photo n'est pas te, amina tiroan. Photo, ya maman. Oui, on a communauté. Au moins, on a communauté. Natiang, on a communauté. Maman, photo bakae. Mon, photo bakae ne koulousou. Oh, maman, mon déni, y a qui zeng, bonna photo. Avant d'avoir un état zini. Attends, un état zini, on va. Ma somme maman yenda ta zoba makasi maman aza zoba na ndimite ka ke class comment ko raisonner que bat basali complet puis complot to sali pe simbi wapi na poto wapi pe di na Belgique to ke musika te do complot obisu to sali ko zoa mwana do to sali pe mwana to suis wapi na Belgique maman zoba bana mama bana mama oyo bati na communauté renalite maman bino a kizenga o kisibino oui maman bino. Tu es bien soutenir Karine Makas, parce que maman oyo, bonne mission à maman est zoba ya bolole, ama zoba ki zinc, zoba trop talentoti, tozo ben de pas Chantal Mwanga, merci to tozo landa, mais pas Chantal Mwanga na butu, trop ba ka yene ko. D'accord. OK, pardon. Merci. Oh my gosh. Mawa. Et ça vous m'a passé, hein. Bino ba mama mikolo bo bofana na bino te bo prendre soin ya mabota na bino ka likambwazie mi a Karine kaka likambwazie mi a Karine yangwa na bokomi loko andeti ba mbwa bakati singa loko andeti batu moko bo e ba komi ba boma. Oh mais est-ce normal tien bongo audio wana na tineli bino ba ndeko so bo yoki audio wana bokoyo ka muta solo bana rage na kanda nyoso. Donc, il y a pour Nayeko, à mon aïe, qui n'a pas de fou, il faut que je lis à mon besou. Abi yo, n'a pas de lire à mon besou, il faut que je lis à mon Karine. A tine nga ou diyon a kanda nyonso, a ben yibiso ba malfeteur. Mama, yo zo finga nga malfeteur. Ah, il a passé. Allô Chimène. Oui, allô Renaline. N'engagez pas la loba. En plus, besoin insister kaka na likambo ya et ya live o ya Karine Asai ki na ba afi. Benga bando ba ki mon abo ta na akutaza na zeme o mona na zofanda na tsonde nini. Donc besoin insister kaka alors que il faut mettre la live vana mobimba ti na suka. Je comprendre exactement ce que je veux dire.
Et ça, ba maman mususu bazaraka o ba yoki ba confirmé ba bité makamboza ya solo ba maman bazaka lokwa ba zo maman na bonya ba do soka ba ndo akota classe ba ndo za l'échec ou akota classe te maman e soko le loko te so na live yo maman kende na chaîne à Karine soko moni na live na ba vidéo vidéo moko eza na photo ya sanya biloko ya omona obo soki musaka soki mwamba kota na vidéo na eza 5 heures du temps zwata na yo penza tala o bande bandeli si na suka po comprendre ole ole oya kana buzoba ke na bayo jo na yo kaki bazolo ba asilo kwa yo za mukanda onde kendo ibelanga mwana me mama okobela liboma pamba mama okobela liboma na Holland to landela ka hôpital a botaki to landela ka médecin il faut va faire médecin botaki ma femme sage et tout en tout cas vous allez en payer salaire et si vous ça misala nous ça vraiment il faut vous de l'en ça yeza facile bon on senti elobeli elobeli moko ya iloko ndesa linga ali ya muto senti. Vraiment. Donc il peut en acheter mon corps coûte à la carine en zela en acheter à finir dans la kingo. On peut faire un toi malfaiteur. Il y a des malfaiteurs et des colobanines. Malfaiteur. Bon employé. Quand on monte sous tout cas, c'est quand on employé. En tout cas, y a aussi na. Elle n'a aucun souvenir sur na habile comme bah. On a aucun bah audio. Bien on a habile. Donc bah on va attirer ma carine comme audio on a tiré. Namoyo mama mboko zali okata bilamba tio obenga ko hôpital ki ba reponda kayo okata bilamba toza live renalo. Merci à toi Chimène. En tout cas ceux qui papa zo landanga en direct ni na oso la moi sinon ngo so azawa na sala e fort bokanga e po mu comme so okata bilamba okata bilamba tela likambo na ebite bande ko nanga vraiment. Maman zo benga biso ba malfete po na zemi yo mwana no atiete. Oh mobali no atiete. Ah non franchement. Vraiment. C'est pas normal hein. OK. Merci à toi. Aussi ça live. Eh, imao bo makambo. Allô yaya. Allô maman. Oui. Oui, na yo ki ba audio. Na comprendre quand maman ko na comprendre na dévolé côté on soit la victime ya ba parce que ça la propagande na mabé pour na mami parce que koyo kayé les gens au col moni parce que ba ça la victime moni ba église tout mon na église yo mo mon miracle ça la mandé mon na baba ni na ça victime ba parce que ba cerveau pété ba za la ka mutu a cause esprit na ka na ya mutu ko comme c'est esclave dans les gens ba maman parce que eloko wana oya solo bela kuna ba apamba ba audio ayoka bien mosalela mo ben sho ba tebele eloko kweza isala maki live me yeno kola bala ba ki se avona ede bo like no shuna tek kuna ye ezake ba meki ko solo la yango comprendre yo baba fuka sero moko ya pete mutako do espera mutako sana na yo mutako to kende sote la moto ke po sote kende mi boka na mayo mi boas bo ba to ko ko lo ba to ko ko za la defensif to lo ba te lo ko bo ebi ko lo ba note po so ke o tali live wana kende mama o to benga lo bien kende na page ya mami o mo na ngo za na ni mo ba sala ki era plus de 5 ans ma solo mo ba ki a fi memea. Mami ba kose même le ketchup na mwana moko boye mama ndo beta lisolo na e ba beta ka ba le ketchup na na garçon mususu comme ne nani ha na bosa ni mekende ka mama e boko mona elo ko mtsanga na lo ba mama so di pendo la kana me mama gana no muri biso a go sala marie na mobali na yo eza na biloko mtsunde ti bo hôpital ko ke ne hôpital moko bo première fois même pour un rendez-vous eza na ba question ba tout na ka même mobali na la to na pese permission ke sale la me loko eza maka de tout de fait personnel na la fona ba pe mama na telephone ça bon ke na pese permission ba pe na pese permission il faut le savoir numéro social na la mama so ke pendo la kana me lo ba o fait la numéro on a peut-être en Afrique quelque part parce que nous on a battu mais en Afrique bah ça le la numéro en France mais en Afrique du Sud
afin l'aliment à sa compagne. Ne rentrons que dans la photo. Dossier médical, il n'y a pas mon délai. Pas au. On peut s'en remonter. Il faut que les gens ne soient pas dans le monde. Il y a un peu de temps à l'hôpital. On va dans la paix. Il y a un peu de temps à l'hôpital. Il y a un peu Vraiment. Comment on va pour l'imitant, on va appeler maman Nanga, on va appeler Nanga, je t'en suis à quoi qu'on a l'imitant, mais maman a gazo, pour à ton moni le lobe à la tissu, votre cerveau nous a tellement lavé que y'a yo, bazon va diliter, nous cerveau nous a fini, donc bazon va là, on a jamais, pour les gens normal, tu peux t'en saliver, voice, aux années l'eau en salle. Même la France, nous sommes en France, nous sommes en France. C'est ça. Soit en Amérique, maman, on a Zoba. Merci à toi. Je vous rappelle, maman Bobini, dans mon appel, na écouté maman Bobini. Na habité ce qui a Tindika Audio. Bonsoir, Rinaline. Nous sommes dans la voix, bonjour. C'est l'air à la sécale. Na Tindele, maman Bobini. Ah, tous en a stéré là. Oui, allô. Allô, bonsoir. Bonsoir, Juju Boni. Et là, Zouzou, hein? Bien, bonsoir. Oui. D'accord. Bonsoir, Voilà, merci. On a tous un bon merci à toi. Oui, c'est bon. Nazo tinde lope, so tinde un message. Oui, na ko tinde la yon mère. Photo so bo na posa photo boke na communauté bo mo na photo na ta non maman Bobini na na tinde nga. Kinduke a volontaire. Ye maman nana nyango, abatine le onde voice ango, anana onda nyango. Maman Bobini, problème est à nini. Ah, maman Bobini, maman Oya Kota ki hier, na émission langa bande ko s'attaque, nanga lobi ke non. En tout cas, le lot souk, il faut kaka baz ou a solution pour na zemi a Karine. Est-ce que Karine a boti ou pas? So ka boti, il faut abimisa mwana, ba mona mwana.
à l'après maman a comme un colo à ma cambia ans l'ouzolo oh non ans l'ouzolo azo pesa karini moana bako kangaye bazo tinda kalate mbila et jo ana kutu to kata ki direct en haut non appel pito batupe ba finga ki maman bobini après lelo ayok donc c'était même la nuit atinela nga ba audio nga na yoko tala ba audio na c'était vers quelle heure boza non natala non ba natala soza ki na air nini boza natala si c'était à quelle heure. Voilà, donc, il y a un silici direct dans la boue, a eu qu'on de la audio. Mbala moko nga pe na zuna seki na tiele ba tente ya koseka, na boku tukolo ba mambebele na tieka ba tente ya mourir de rire. Après, na kipe na nga ite. Makanisimo yele nga lelo na ya ko poste na tiawe na kominote mobile na nga kutabi na otika kaka, tika kaka. Me e na yo ko landa su ba audio ango trebe, pe singa kanda si babit non renali fo tia mamana na audio na otia yo poste na kominote po a arrete, paske ba msusu wana o ba ya kakokota, ba arrete ko sala makamba bongo, po a fingi tina yo, a fingi nga malfeter. Donc voilà, yango lo moni mama, mama bobini, na tinde lyo audio wana po oyoka. Donc esa maman moko mutauti ko finga finga ngaya wa donc voilà. Donc voilà. Toyo kanon na ebite audio musubatinde nga. OK, maman Relanine, faut ça ba photo na e. Ça ba photo na e. Ça ba photo na e, bila to ça la posa ba photo na ko finga ote na ba audio. Faut ça ba photo ya maman wala, faut ça mina di ya. Na ti deja. Baza ba zoba, awa kultu so ko hôpital. Barotou na wana ndeko na yo bienani bienani. So yu problem, o kote so yaza mbali noto yaza na exigence bako kote sa yote. So yaza mbali nonde bako kote na yo. So yaza mbali noto meme ndeko na yo luba yo nebuto li nga kote za ndeko na nga. Eka kabo ya kote te. Ma wama zomo na ngoke, sasa honi. Alba kebe laki, iska mta bote laki. Alba kebe tuni tuni, bo pesa pisa muta ngo boye. Toli muta ye basura bote kiawa. Boye na boye. Na bata wana opita kampi bako pesa, bako pesa baba. Ba identité wana na ba makamona nyoso ala eto ka ba okansa bango bazana droite ba ko ke l'hôpital te ke ba sale recherche oto ke l'hôpital moko ale l'hôpital on parle ba ke l'hôpital bo ba bi ke mo amasa na bota ke to nte ye ba bota ke awa boy na boy o ba ba pisi ba identifier ba makamuzo o wana l'hôpital ba okanga bango ba ngo ye bango ba vanga ke sa bindeni dio vanga na poto na poto so so malade kutu ya grave ya mabe. Bon, il y a un sacou de l'essence, il faut bien un amour bali na yo. Beaucoup de moubali na yo. Si yon de l'écoute, le bali mouton dima. Kakaboye, baye bioto. Naye bi komba mama anate moutozo senga nga kombo na ye. Naye bi komba mama anate. Aza moutoukouto abenga kate, aza chinoise te. Naye bete, c'était la toute première fois abenga hier. Naye bi ete. Nga ne siko er na moni abandiko. Ko s'attaquer na nga en plein live nde na makanse ye linga mbalamo na capturé photo na ye ya profil atiaki lelo nde na minicho alongoli photo eza esusu te aza suna photo te na profil na ye nda atine lenga audio wana na ye biete mama wana na ye biete ya ba photo ya mama wana esasa mama photo ya ba photo na ye. Kumbanga hii, fote chaba fulie tanga kisingi wa bangi, fote chaba foto na hii. Tawana mbote wa foto na hii. Mwamona pisuma bedi, fote chaba foto na hii. So ye kako obo inabuhi, ola sa identity na uba o, meno. So bafana kisasa sobi, ah, na poto kato ye bitea. Mwamona kisasa, eh. Mama relani naba zozo wana nisole ba suba kumbo na bangote. Naba raisa mitumi nini wana. Tole ba suba kumbo na bangote. Wee. Tole ba suba kumbo na bangote. Tungdo zongu se suna natualite. Lola sa keye azoko rasu juta kenekara. Tole ba suba kumbo na bangote. Bazo kukate. Okay. Pwe loko usale zate. Bako misika desa ni mika. Kote chalwa page na bango. Bango niyo saba zaba bangote loko ulubate. Ka ne mo sore lu ba fe aka ka mama ji be ka bebe ona ona tile ko muku wa fe aka mungongo na yi ye ba zan do kiti ça va merci beaucoup donc voilà la famille en tout cas j'espère que vous moni mama ngo ye wana a moins que ko se longi mais o nga la captira ki yango wana donc maman a fingi nga ye wana na ye bi ete
biso to kantika ande to kutana na bapel mtu mso akoza la mso abengi po apesa point de vie na ye ah na abengi na yambi. J'espère que bato bozala ki nanga hier boyoka ki ndenge mamango nenga intervenaki alubaki ba n'importe quoi bato kuture na lin kata e kata e ti na ndenge na kata ki. Oui, allô, ma chérie. Yes. Allô, Rina. Yeah. Bonsoir. Bonsoir. Oui, bonsoir. Tozo yoko ya ya. Oyoki, eh? Oh, ekati sou, pourquoi? Oh, rappele ka si soza libre, na moun ekati. Donc, maman langa la yebi nanga ete kande na zo explique bino na fami. C'est la toute première fois pe abeng à la chaîne nanga. C'était hier. Et na yamba ki je pensais ka ke moutounyo son nenga pe sa point de vie na ye. Nzo ande ayaki ko satake na biso po na nini kari na obi misa mwana te kari na za lokuta zema lokuta. Alors bo mwana ene to sataka ki na mama wana. Ola su kaka na emisyon aye ko landanga ti na privé. Atinde nga ba audio o na tine li bat mousou boza na ba audio wana. Donc na minute wana, na minute o mama o a supprimé photo a profil na tia ki men nga deja si na kaptira ki yango. Na ape na numero ne ya telefon. Donc eza pas nga na olobaka bato botikali na opesa bino conseil kutute mena olobana bino boy soki bomoni ke bozo ndima na bino te ke Karine a anazem ou bien Karine a boti yaya bo changer sujet hein. Ce n'est pas obligé que tout le monde accepte que Karine a anazem ou bien Karine a boti. On vous a pas obligé mais botika mola bato za na peu hein botika za na za kimia tine nga osala makam na ye, aosala ngopo na ye na bafad na ye. Aosala ngopo na binote. Omoni, aosala ngopo na binote. Sobo moni ke makam nye sokari na ye sa azo sala, eza ko amerde bino. Alors, il faut pas regarder. Pourquoi vous regardez? Poni botala a makam na ye. Eske abenga a bino d'abord? Azana posa na bino peta? Azana bafad na ye ki o baza ba chinoise? Alors, pourquoi bino bo s'interesa la makam na ye? Muto a moni ke makambo eza ya buzoba, o a moni ke makambo yo ezo concerné yete makambo yo, ezo pia ekanda makambo yo, eza ya fo, ya ya, basa la ani, baza pa kambo. Me bino pourquoi bo kwa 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 sa fia moni. Hmm? Allo, bonsoir. Allo, Réan. Yeah. Ouais, bonsoir. Bonsoir, ma chérie. Oye bi, kindo ki ya ba Congolais, ene ki niveau. Yeah. Omo ki ndoka ba Congolais. Mm. Omo li live fana ba ngamba lobela ka. Mm. Nga na bima musala. Mm. Ta na moni live. Mm. Ezaki mama Charlotte ka dai kote ya. Yeah. Azote na bandi live wa live wana e sala ki na loba e bandai na ba 12h. Mm. Bana na oto sala musika ti na komi Paris e zo continuer. Mm. Okay. Bazalaki. Bibi Kapinga. Nani komo le nani? Be nani ya be na batu bazaki ebele na ona priere tan priere esili nani Karine alalaki me live ezo continue nga mpena okontinue nangaka na otala nazotala naota ntina komi na ndako ezo continue apres kokontinue wana nde naye komona bakomosala baje na bango afi babengi mpe nene ya baosala baje na bango me webike nazokamwa likambo si le locuteur a reçu une lettre comme par hasard dans son cabazo le bah kindo qui a mon amour siwana bah tu baso babazon di ma live papa moko papa mukolo a bengi na live wana alobi qui va saler la Karine pétition bah tu nyonso baza raconte bah chroniqueuse nyonso baza raconte Karine bah ça la pétition oui lelo na ozela na la émission papa na alobi qui bah oh nyonso baza raconte Karine basa la pétition pour ba luka moye ba kanga Karine papa mutalobi moi cité mobalité donc ala yo ki bomba mon abimi na live wana bi mais ni voit ki ndoke o pende comme grave donc na ebite ba Congolais soto lingini ba wana ba solinga ba pousser Karine ala ki sa mwana Karine sa la bodo ba solinga ba pousser donc c'est un peu ça au like certain qui monte à ma bête on dit na bamba zo pe ba like sa bango mwana au like sa bango mwana te j'aime wana yemo ba ba ko chango ba couleur yemo ba ba ko sala boy papa wana mda zo lo ba ale pe na ye aza capable ro pe sa bato na mbongo ko ba sala tout ba ko sa kari mubali hein na sina yo ka deja sa lo ba na live moko boy alobi sou lelo
Donc, c'est un peu ça. Merci beaucoup, ma chérie. Dans mes arts, pour la vie de Congolais. Ok, merci. Merci. Qui n'a pas Oui, allô? Allô? Bonjour, Renadine. Renadine, oui. Donc, Air Queen. Comme moi, je suis en train. Donc, vraiment, ma gros bisous, vraiment, ma gros bisous, dans la chignon. Allô? Allô, oui, bonsoir. Bonsoir, ma chérie. Bonsoir, ce soir. Non, bien, oui. Nous sommes ensemble, maman, à Bini, nous appelons. Ah, Bino Bolobi, qui bat, bah, ça, il a bah, WhatsApp, en Afrique, ça, il y a États-Unis, n'a pas pété, maman, on s'occupe pas en Afrique, ce pays à soleil. C'est là, la côte, elle est bouée. Comment la maman a boit? Dépassé déjà ma 40. Ah maman, Azal jeune, tu as dépassé déjà ma 40, tu as attendu ma 50 ou ma 55. Alors, bah, qui n'a pas de main à me soudé dans le maman, bouillon, non, ça la bouille, non, son taboué, beau sable, beau son taboué, nan, aux en a même mis. Il m'a cherché à toi, maman, Riette. Eh, t'as vu, maman, ou va nous caca, ou l'an, il a la agine, ou la tajente, maman, agine, ou la. Azan, elle a eu le So avant d'en apporter, qui n'a pas de costume pour la bibine. Mais so avant d'en apporter, qui n'a les ébénés, écoute, il y a pamba, pamba, couteau, mon aké, au ça, ok, ok, la police, et en place au landa, ba live, au essai du landa, qui. Eh!
Zambe na ngaboni pota ngweza nini. Kisha sao ba ke ulakse mwana. To ba ke utinda ba tubo ke kota la mwana na makasi ba koti ba tali. To ba yibi pe mwana ba kena ye. Vraiment Karine choisa la sagema ni. Arrêtez vraiment bimanante. Arrêtez bimanante. Franchement. Ba nilo ki ba demolomis ba ze bebe ba landi na ze ni ki ba kokite ba li ba landa. Ko er mwana bote ba kani. C'est ça. Bote ma lande ni. Ba yibi. Ne ba yoka kenini o salibu ya zongi sibwe o nzambi na ba ba mona ba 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 Mboka naza en plein live ne naza bwina tinde lyo babilo kwa na mama na apopoli popoli ngana oyoki yango ya zo sika yo pe koto balobi okenda zo so pe photo a reta kuna na na Google Allô Allô ma chérie Eh allô bonsoir On soit boni mikole be na moni ote boso deux jours yango zo kanate Nazali, Nazali, yaro mo na dengi lelo. Evi komba chika na pesi arieta. Nani susu. Mama tension. Eh, hey, ye bebe tension. Azo. Yaza mama te bebe. Bebe tension. Yeah. Bebe tension. Azo bo mama zozo na tension. Ne ba zaga loko la kaka ba kota. Tata ba koma te ba fourni ba ke komo na edo. Bebe tension. Azo bo mama. La. Mone e se pelisanga. Arrieta, bébé tension. Bon, ma bazozon son attention. Ne bazana kanda mo boy ok. Ou va mesa na karina laksa baronyo so skou mi tout na question. Il lou kouni sa la ipo anaksa biso te. Trou de kakouta la ina ma kat de zana lo bazozo a ba decision la place ya emoro karina na pape vi. Eh, bazozo. Arrieta, bon, ma bangodi. Na on landa. Ok, merci. Ok. Ah nzambe nanga e mobwe na sila na maloba nzambe na sila mama loba e mobwe oposa ya ko loba osili na maloba na otala niveau ya bassesse na ya communauté nanga e mobwe mama lobe sili yo vraiment franchement ma ouais mais en tout cas franchement la famille kande na ABC bino Déjà, maman, mon coloso, déjà, comme il s'est comporté, boye. Boye, bango, déjà, que, na libota, na ekoune lo, kama longe zate. Parce que, na ebite, moi, si moko boye, ou a koki ko zwa assurance, ya moutou msousou, que, y kolo li kambo. Yo ba bete lyo li solo. Yo zui confiance au pesi na moutou a bete lyo li solo. Eh, to yo kaki ba audio boyo kaki, il fallait que zwa confirmation na source. Faut que soit confirmation na source ninga yaki na chaîne nga hier azaki mutu mo faki pa afinga azaki mutu mo faki amikitisa ayo ka tire oreille na ina na makambo tozoloba ayeba au juste makambango ezandeni e bino bozo ke nda kosuka na ba chaîne na bazozo kuna bango bazana kapona koluka ko nuire via Karine bokanisike bokozwa likama malamu kuna bozo likama malamu te po mutu azana besoin azwa information Il faut luka vraiment na kota na source na yeba ma ou de kam do likambango eza vrai ou eza ou bien eza faux. Bino bozwa information na source te. Soki boyoki ka na baka adversaire kuna bondimeli bango mbala moko. Elle erozo ye pa nanga koto ale obandi ko atakenga. Siko bako expliquer o likambu ndenge ni po comprendre. Soko saki mama ya mayele olinga ko sa nini?
olinga koya na chaîne nga ndengo bengaki ah mama bo limbise nazala nga chinoise de mais tozomona makambo ezoleka pona Karine mama s'il vous plaît okoko sunga ngai tala epa kingani kuna toyokaki atseki ba audio na audio ana balobaki bwe balobaki bwe est-ce que moi ezato osolo oye expliquer nga toye batali kambango peza ndenge nini po bino nde boza bato ya Karine toyo kapena monoko na bino soki dikambango ezali foma ndenge nini muta mayela sala kabongo yo so yo ki oya moto wana ya kad adversaire akotika la ka jamais koloba makama malamu pona Karine imaginez-vous muta so zo na ba photo ya ba boti ya mwana moninga ya bo kilo ya mwana moninga aza ko exposer ko finga boza sio ke muta wana koloba makama malamu pona mpona Karine boza no ba to mayele muto aza la ba ena motema na ye aza la ba rankin na ye envers Karine boza sio ke muta wana koloba likama malamu pona Karine. Soko zan la posa oye ba verite. O zan la bezwen ozo avma li kambu ya solo ne zarake oye na source. Kimia oye pe na nenge ya respect. Yo zo yana ko manke ba ton plein live. E si li bongote oye ko landanga ti na privé. Verite li kambu ango nenge nin. Nan yango si wako zo atan ya ko explique yo makamu nenge zali koleka. Eza foma mawa masaka Nicole wamu asuso wamu yo yo ki mwana mwasi wana o wana lobaka liputa o wana lobaka retour à l'expectateur mwana mwasi moko ayebata ko s'exprimer te lingala mabe anglais ayebite français ayebite musala na ko baby saka réputation ya baninga ko zwaka bana baninga kofinga, mibala baninga kofinga, babo kilo baninga kofinga. Muto bino bomoni bo pesie confiance yenda ko beta bino masolo a solo pona Karine. Eh ba mama, boza la peno bato mayele s'il vous plaît. Bino moko nanu bato bobo bota, ata kutu mwana mwasi na zo kosa bino. Eh bozo monaka ba video ya Karine boye, mwana mwasi oyo kuta ta bete bino li solo te bino moko na na matoi na bino moko na miso na bino moko bomoni foma Karine yebwe na nzoto na yemoko ayeko mi bimisa avant kutu no bomona nanu Arieta mekota la ka mwasi ayeko mi bimisa nzopo ozaki na liboso na episode ya komona o libumu ba yeli bino boye sans robe sans elamba dentelle sans komizipa ayeli bino polele. Avant bino bomona Arieta basaka nini il faut mabana na ko confirmer ah te na mona ke vuma za na zemi bino bozondi ma même pas zemi siko bokozwa Arieta ngo ndenge nini bozo boya ko accepter même ke Karine azalaki na zemi siko Arieta bozo luka e pona nini bolobi ke Karine azo kosa grossesse bongo siko kombo comment bino bomona Arieta donc na mituna bino bozo na comprendre te nga na comprendre sou binote soki bomoni ke mutazaki na zemite alors bobo sana peke akoki kozana mwana kombo Arieta bino boyebaki ke ataki zemi ya AliExpress donc bobo sana mitu na bino ke mwana akoki kobota ma parce que AliExpress jamais bota mwana quel que soit ata Karine ye kolaksa bino libumango na bosolo boy na mitema na bino bozo boy ya kondima bozo lobaka kaze mezate mais pourquoi bozo luka ba laksa bino Arieta pourquoi bo na posa bo mona Arieta tandis que bobi keze mezate est-ce que muto azalaki na zemite akopesa bino mwana ndenge nini muto azalaki na zemite bandeko nanga akolakisa bino mwana ndenge nini po bino bolobi ke Karine azalaki na ye na zemite Karine azalaki na miom Karine akosaki biso Karine alataki AliExpress mais comment bozo ko exiger soto la sabino kaka Arieta pourquoi bozo ko oblige biso botika biso kimia ko s'il vous plaît botika biso kimia s'il vous plaît. Ceux qui voient la poste au tala ba live na bi sauté ba bengi binu arrêté. Toi pe na poste na bino pété. Bota la raka ba émission na bino kuna bo incitera batu à la haine. On vous a pas forcé à accepter existence Arieta et non plus bo accepter que Karine azalaki na zem. On vous a pas obligé. Oya kondima andimi. Oya kondima tepe tant mieux. Eza problème te. Ok?
Comme bino bondima ka ya Marie, comme Marie atikala ko coucher na moi cité, na mobalité, Marie azwaka zeme utaka na molimo mosantu, bondima ka ya Marie, lelo bo benga ka nzambe, botika la kana poana. Ya Karine bondima te eza problème te. Botika Karine ka bongo, abota, abota te etali bino te. Etali bino te bo kipe ba vie na bino. Bo kipe bana na bino, bo kipe bana, donc mi bali na bino, ma, ba fami na bino, ba vi na bino, bo kipe ba vi na bino. Muko nako mona mutu moko ayeko landanga na ba privé, abandi ko finga nga desi na ba jara ba audio boy, mama. Nga nasa mutu moko nasa ravouma na respe ma kasi na batu, eh. Nasa ravouma na respe ma kasi na batu. Mais jour nako mona lisusu mutu moko ayeko derange nga lisusu ayeko tia ba audio na ya bozo ba na, na WhatsApp nanga nako bandozo photo na ye nako tia na miniature nako zo ba photo na ye nako pona zaka na ba kambwana te mena ba nako tia bino na ba miniature pona bo banda ko banga bo se respecte alors soko zan la posa ya respect yo moko mi respect mi respecte. Soko lingi nga la respecte yo pe respecte nga. Soko respecte nga te mama place ozali nga pe na ko respecte yo te. Ozo yo kanga. Ba force bino te bondima Karine azaki na zemi. Ba force pe bino te ke bondima ke Karine aboti mwana. Yaya, luka oya bino ba fami. Ba leki na yo bana na yo ba mambandeko na yo o ba bota. Oke ndo komona bana na bango. Pona Karine bo komona eloko moko te. Paske boloba ki ke Karine azana zemi te. Alo bo bosa na pe ke mwana a existaka. Paske bolobi ke Karine azaki na AliExpress. Donk bo tse la mitu na bino ke AliExpress jamais bota ka mwana. Donc bo bosa na makama mwana po na Karine. Boze la Karine era kozonge na bino na musala na ye azwi te telephone na ye apelisi azo sala ba emission na ye ba chinois ne bazana azo beta masolo na ba chinois na ye boye bwana nde boye. Mais po o eza concerné makama grossesse bo bosa na. O eza concerné makama mwana bo bosa na. Botika Karine asa la vie na ye tranquille. Bo kipe ba vina bino bo kombo la ba plaso ba kombo le karate, plaso pousia bo pangusa kate, bo luka bo bongisa, bo tika via mwa la moninga. Na ba biso ba tosay la defwa Karine be mission, bo kipe vina biso te, tolo ba vre, tolo ba fo, e concerne ka biso na ba o ba linga biso, na ba o ba landa be mission na biso. Soko moni ke be mission o biso tozo sala, eza ko deranje servo na yo mama, po be la maladie attention te ya bima la malembe ok place ba kosa kabino. Awa boko tarate. Boko tarate. Ba force bino te pourquoi boya kokota. Oh, mais de fois mon on comprend. Tela non niveau ya mama mukolo bo mama mama Pauline Chako, mama Pauline Chako tela biso likambo mama Pauline Chako. Mama nana tie na communauté wana. Mama mukolo boye, azupe amizipi, donko, monsantu batu ya mizilman. Yaya. Kasi senga ala na yo ala kiswa oso ki ya solo Karine aboti, ubi abotate. Oh, oh likambonini yon zambe nanga, oh likambonini. Hey. Hello, Queen. Oui, Yaya. Shimen, nazo yoko Yaya. Nazo ke soso. Na bi eh tam soso ba to ba ando bengo après ba ando longola ba photo na bango ya profil cette fois ci moto ko bengo pa mbete yo soka longoli fo za photo ta profil te o afficher numéro ona ye voilà a cause si ko actuellement na ndenge ya appel voilà to ko sala donc peut-être ba banga tiko eh tam soso na nini photo ils ont atteint un profil ou affiché numéro à juste quoi actuellement il appelle ok na osa la bongoko et puis maman wana ceux qui famille ne ba moni photo na ende ba affiché ba bot ba il faut maman na ba bot le téléphone ba kataye internet azo il faut pas bâtir kaya dans internet na téléphone c'est parce que ba ouya au père de maman ba on muta komi sans compte quoi komi compte donc ba na nese bazoyoka ba nese bazoyoka ba bote la mama ba on téléphone ba kataye internet na ndako mama na nganza ba ko ya ko simba mama ba ona maboko pour rien
Donc, on a un gars signalé. Cette fois-ci, mon tabengo a embêté la finger. Yo, a photo profil T, affiché numéro naé. N'ayant pas appel privé de Lilian Dédié, n'ayant pas raté appel privé na boya makas. N'a pas WhatsApp na mon numéro naé ou na photo naé. Ah, ou bien c'est qu'à partir que l'on va voir sa bouche au banner maman na saiki. Autant que photo profil est affiché numéro. Chinois a appelé na téléphone, c'est tout. Parce que tout ce qui va on peut mingi ba sakani mingi ba ngi ba ko ba bina ba tout quoi zolo. Cette fois-ci, on n'a rien à perdre. Donc toki na ba on sconding wana. Na buzo ba to ba lokati no na buzo ba, mais à la fin. Chimène, attends mon ko. Ba to ba gagner ba otaka. Ende ko na ngatanga mo ya za bo na ko ka mamba ba buzo ba na te. Na mona ngo je na nga na ko ka ataku ne na te na communauté des fois mo isa nga bien te. Mais e mo botali ni ba. Muto fing au fing au ka gratuitement ka ka boy. Poka nazo kunazo si Arieta et ça li est passé. Habite fona ya ko traumatiser na ben suite. Na côté lèvement na ba. Na yaki na ba pelle comme ça li lo côté na ya ko côté siko na ba audio. Eza mawa. Non non, yo ko se culpabiliser te, ko se culpabiliser te parce que totali ba on a buso ba on biso toni to sala ki mayele ki ba to mayele. To moni ezo enseigner ba ngo ka te. Alors donc, il y a un terrain, comme ça, tout le monde a film. Merci beaucoup, ok, ça va, ouais. Pardon. Bozo ya non na bande la susu kubenga. Ndiko wa bengi ya wa. Na mwoni apele uto kote langa. Ah, mena zo benga ngwezo le kasuta. Je sais pas pourquoi ça fait ça. Eza mawa ya bandeko langai. Eza vwoma pasi bandeko. So bozo mwona moko wana mibimisi ya ya paske. Ako kite. Ako kite mote manae eza mkuse ako kite. Me eza la ba oyo ba mibimisi nanu. Bazaka lokoa ba mama wana ba batami baza ebele. Me na yoke li ba mama wana mawa. Nga so nazala mama na nga akomi na aj moko boe. Aza ko se komporte na ba fason boe ka nenge lo beata shimen diyo. Na ko zwa telefon na yo. Me arrête de me deranger. Oh. Oh, c'est quoi ça? Sors là-bas, tu me déranges. Oh, c'est quoi ça? Va chez papy là-bas, il va faire pour toi. Non. Donc, la famille, bon, excusez-moi. Oso mona. Ba maman modèle wana baza ebele. Ah ouais, tous en an. Oui, allô? Allô. Oui, allô. Allô. Bonsoir, bonsoir la chine. Bien, yaya. Eh, on a une loba. On a ni kindo kina bango. Bah, koki koza la bachine là, bah, watu bah, komu koyati na bachine la chine. Voilà. Ozo mona. Yé maman mukolo boy. Ozo jiré. C'est qu'à botate. Donc, yo bandi okangi mutu mukangi okokite oyenoka kobenga pona ofinga mutu gratuitement pour ma boye kaka boye na salue lokote soko monde na soko misa na salue lokote mizezo salo pasi bima kende na yo mais soki yango na lobby hein mutu mudenge bango bazaka contre wana nana yela ba ona priza ba ofinga bango mama en tout cas parce que je suis là. Yo que ta la live nesi moko confirmer que ba memi bino soto na buzoba ba zibino ka ba mpoana bango
o ba zo comprendre que ba maman na mikolo wa moi été isa mawa hein do yo kokite akangi mute ma kokite akolela nini po ya za nani la famille ya Karine ah mama o c'est la tunité Funga ni nzabu na lingana nga par exemple na linga kayote siko makamu na yo okosa okosa mama, te inakoya kolela nini kuna za mambo ya familia na yote eso mwana wote kesa kinduki soka za bezo kufa akufa na ye yo soko okolela yo za nani eh mba par exemple ni nzabu ataka utapeska entre parenthèses par exemple mon toko eh la uta kobala libale kena eme wana ngako la tande ba dolo ba wana tellement my god a demara kari karino ayambaka iwana yaya ngako nde yinda kiwana atamawa na koka mawa nini pona linga kari yetu na linga kayote Siko yo oyo kendo mutakokufa mama soko kokufa ta batu batibele enga eza kunja mukuso bino kana balabala ba voiture yaka wana ka kana na ba autoroute mama omitie okena yo et puis elobeli ya mama wana so senti na pe manyo so senti ke mutu loko andeta mikata bino bino na ebi sa lobite mama okena yo kango mitie kana na autoroute omitiki Zike zemi wana, bazo kosa yo, zemi za ya lokuta. Yo ye, zike za ya lokuta. Mama, otorute za lango polele. Omitiki na yo, peza ba tuti yo, mikendeli na yo. Siko pasta nini, oyo yo zombo na pasi, na makamba kain. Olinga kamutu wana te, siko nzanda omona. Oze meza, seze me aze a AliExpress. Siko bebo ba mwa zo luka wana. AliExpress elobi na elobi na kutata deme. AliExpress ayaki na skati alibumu, afuli Karine kuna na seya, se mupepe, fu akoti si mwana. Vraiment. Mama, soko kokite, nga pa na ope so konsey, Telma na yoki mna yoki na yoki obna yoki nengo zolo ba mama autoroute za polele viko za abe zo kufa mama kel... Atuka ima o ima o o likambo likambo somo na mkuse mama omite no kakaba tuti yo vike biso mikota la shinto zo kosa bino ke zeme zate ozo kamute mapasi na zeme zate je pe mango bezo mi yoke la wala pesa mi kufela na yo mama eske bako force bino bonjima nga na zo blalize bako force ngate so na mwake ni kamana eleke langa vike makambo ya fami na nga moko ezo salo pasi te makambo ya mwana batu wo kuto yeba ni te bo mwana na te bo kuta na te ezo swa yo loko la koleka na oya bana no moko ah mama zile za mkuse Olo ya kofinga, ukokite. Omi bimika kaba tuti yo, oke na yo, mikendeli na yo, kesa tupusi yo revuwa. Waka, mama moka zaki mambwe ya, group WhatsApp moko boy, ase sisi de. Pontu sasa nikamputo ulubate. Zemi zate, bolu kamwana. Zemi asali force kush, bobele lake bobele ba champagne. Siko zembe bino bosaka basala kango force kush wana mwana bota mwana abima deja depuis kala. Siko bebe angu sokota kala mwede 3 mwa mwana wa bota mi. Ko bukomo luka ba presenter bino mwana. Ah mama. Liko no, yango. Po bino moko mutana sali force kush abotite mwana bozeme loweye bofukweli ba champagne bozo sepela. Siko yo. Kaka bino wana lisusu. Oh, ase AliExpress, achanjaka ya 3 mwa, ya 4 mwa, ya 1 mwa. So, ndimi. Siko, lelo bo tiki nyosa, bo kom siwa wala kisabino mwana. Vraiment. Siko, mwano niba wala kisabino. Nga na kama. O mwana nasa bima depi kala, na kufa depi kala wana. E pi li susu, o mwano wati. Lika mwusu ya koka mweza nini, bino bolo baki keza miyom. Koma miyom mebo mwa masu mwana. Bino bo zela kabo silo, baki keza zozo waba pansi. Yangwana siko, yangwana nana inaba la mama oyoyo. Mama e, na iti soko bota. Koyo kata kolo ba nongo, iti soko bota. Soko bota. Muto asali force kut. A mwana ngo awuti wapi lisusu. Po zeme na koko kisa nefu mwate, muto si aperedaki mwana.
au docteur wana benga kibi na confirmer bino ke Karine a perdu ja mwana. Soko zemi yango ikota kamba la moko est-ce que Karine ezanga ka az la Vierge Marie pour zemi ne continuer ngi mba moko ko 3 mois. Mm. 6 mois mwana bimi. Poto tanga la 6 mois. Tu as fait la février, ce qui m'a fait déjà à faire. Tu as fait la mars, ce qui a fait, tu as fait la juillet. J'ai mis à 3 mois. Bébé, tu vois. 1. 2. Bino Moko ou AliExpress. Ok. Mout AliExpress à Kobota. Vraiment. Bino Moko, vous avez changé ma veste. Donc, exactement. Appel normal les autres pitié comment bino bako sakana na bino buna modèle yo pour yo parce que j'ai mes ala raté si ko yo zo luka vous aimez wapi parce que bino comment yo na ebike na moni appel normal na ki bota na zo ya mbango merci. Allô, coach. Bonsoir, bonsoir à tout le monde. Maintenant, intervenir, ok. Parce que pendant ma cabo et bandi, nous allons intervenir. C'est dans ta langue à bout. Parce que et ça l'a tellement pas fini, sonina mawa. Na communauté na biso ba congolais na ko ba africain te na lo ba congolais ba mama poto na ebité soki eza craquage na ebité na ko lo ba nini bon na nyonso yo ezo leka pona Karine voilà aussi lo bi e belé ba mama ba yo Voilà. Ba maman ou ba benga ba mami sensé. Le lo na ko finga le lo na ko lo ba n'importe quoi ba yoga na bangote. E lo ko ezaka wana nzambe mo na leka akata vuma makambo parce que e komi vraiment sorcellerie ya visa. Parce que yo maman mou boti, ou bota. Ata mwa si a bota ti. Bozo mwona mwona mwa si yon azana zemi, zo mwona na. Pana bino a bota ti. Pana bino azana zemi. Siko azana zemi, te ka abino moko, o te te aleta ala kisa mwona mwona wapi. Po asala a bota ti. Amela milangi. Eza zema li express. Siko mwono bino bozo singa na komunote na bino ya ba mama esansi ya ba mama zoba. Mwona nini ye Karine kwa la kipini. Mwona nini Karine kwa la kipini. Me na ba mama ubokota rana live. Bozo sana nga mawana pasi. Na yebi te soki bo tanga ka Bible vrema ya solo tuko. La famille vous like s'il vous plaît. Parce que na maman oyatanga ozana bana ozo tia musapi ya muninga paya ozo tia musapi pa mwana muninga ozo bosa na te misapi ya na mususu ezo zongila yo. Ba mama pototo za mama eleko Karine ye asali 3 ans Karine rozora mukandate azui bino kana ba live kofinga ye Karine a robota raté nzamba pambolié ye wana jibana binoka na ba live hein ozo finga ye mais ye kuna zo tambola azo mata escalier azo mata bino botikali ka wana ya ko finga na ko critiquer mais critique bino bozo critiquer aye bibi binote a finga bana na binote o nyo so bino bozo finga ye e joyeté Ba mama bosala musaka punda. Bokenda rata na ba nini hein, na ba misala hein, bolekisa rata journée na misala po l'air bozonga na fatigue wana sukoli mai olali. Parce que tellement za chômeur, ozane lor ota
parlé. Yo fan de la moana mon live au fin à yé boutou moui. Vous croyez que nous avons maman à Sambilaka, ma Karine à Sambilaka. Le mot cassique au Tikaï. Mais humiliation à yé au bidon de humilié, on nous a besoin de moulaï. Comment vous causez la bête la façon? N'a pas qu'il vous intervenir sur ma Karine, c'est parce que n'a pas mon maman Oyo. On dirait ma maman moko mitou, babili ma boma. Ba li sou ba maman normal te. Boko mo fin an aba na poupe. Na e bisyo. Siko ba deception na bine ni bali na bino. Ba bo ya bino. Siko yo, rage an de boko mi sa mou pa Karine. Hein? Rage an mo ba mi balo ba bo ya bino. Ba sundo la bino na bana. Boko mi sa mou pa Karine. Tout le monde a besoin de la Karine. Maman n'a pas besoin de la classe. N'a pas besoin de combien? Eh, bana Karine. Tu sais, nous avons besoin de la Karine. Maman, pour tout le monde, on a besoin de la Karine. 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 Au monde a payé au côté boy, ben on a payé salité, ils ont fondé le cas YouTube car on a Karine. Mais Karine a ça quoi avancé hein? A zo mukanda, a boti, na septembre a zo bala. Après ça il marié, je n'ai à qui n'anda on a dit bala. Bien on a fondé le cas en internet aux offinga, mais beau tout le sani ben a bien ouais. Énergie non so bo sisi ba énergie na bino bo sisi ba pima na bino bo sisi ba kam na bino nyoso likolo ya mutu moko ya communauté congolaise et puis yo papa on ya zoba papa moko ya zobo zo le capé na live na ko na futa mbongo po na kweso moni mbongo yo zo ngo bimisa na po ko futa po ba kwesa e o kwesa ne bana na yo kombi personne m'a l'obat que bako si sa e, basi ba si sa e, parce que azara na moute maman ben na batoute. Bino bozo tchaba miniature na e boutou moui, bozo liya na kombo na ye, bana na bino bozo boko le na kombo na ye, bazo futa bino na kombo na ye. Bino boka si, me wane za di dizia manza beza meni mouta o pambola e? A o tia dim na ye e? Parce que atike la bino, Cousine, là où tu es, qui soit ça, bazo lui a moqué, bazo, eh, basse à porte, pour la wana, pour la nara, bat une interdit, au fil d'un interdit. Ma maman zoba, congolais, beau changer. Na au coué, au sonité, au tanga, au comment la bino ban Amérique, au la raté, ban États-Unis, et ban. Bon porter plainte, bon signaler, bon mini, bon yanné, poupé wana, et ça y a batou. Bon porter plainte, bon wana, bon tanga e, bon tanga na chen wana. Oh, koulou, oui. Maman, bon like la grande famille, bon like, badongo, mis sur la côte. Bon like. Mais il y a
Anna Azo la Sabine ok attends mais hier Azo répond mais ta beauté ami Rono bien besoin de amé Azo bébé Elie Express bon toi bébé ni Elie Express et alors la Sabine moi n'a où tu vas pas maman il cambonne dans Azo tout n'ande en Guana te oh bon on va rater Sonico Nazo kata yo mama. Na mona yo atela mama dase kene ngo koto sala kata ba kusi. Na na. Allo nazo senti appel ne comme oui, c'est ça qui problème na e. Mona katika yango moko. Ezaka pasi bande konanga. Mama ngala yo moni kunanga na tindelio audio. Oyo ki ba audio na tindelio mama ngala. Baba bandi ko pupanga pona nini tozo sepela arrêté a botamité. Bota la niveau a ki mote mama B hein bota la niveau ya audio na tindeli yona mama mongala soko yo kati na communauté na biso soki bino bomonike zemi zate ya yabo fandi bomelima ya pio bolali pongi biso to ana esengo arieta azali arieta na minicho Mama na yazane na maboko, koko na ye Charlotte azane na maboko, papa ne soka ye weekend azane na maboko, binonde boko mona arieta te. Na ebi ke pas yezo sala bino po ba pimeli bino arieta, ya ngola boko mo uluka ba faso, mususu po na ko uluka ba bimise la bino arieta, me boko ozwa te do, pe boko mona ye te do, do binonde boza na ko, bo tige le mno beja va vi, Tente wana ba bimise bino desa ni mbona mboka saleli bino. Soki boko finga tente wana bo finga na bino. Bateli bino tente wana po. Bo lukata mwae, bo kota rata mwa matiere ya wana ba pesi bino. Bo sepela te. Siko so bate baba longo la kata na tente wana seki bo nye bo kela na matiere. Paske bo komina ko finga na tente wana. Siko bazo susu tente ba longo la. Toi ba pepo doye ba sens bolingi ni no juste toi ba te bolingi ni no juste soki wo monike bo na posa masia bo lela ka bo ba keka Karine mama YouTube biso to ko kate tente ona bo tili biso to akomo pesa biso kanda yo bima kaka to capture to créer ba mo ba actualité na biso mo matière na biso zakande yo po na ebi posa na bino de zande Karina bo ke la bino matière Tellement Karina batami na palin. Hein, Rena. Maman gana tine liote. Oh, zela non la boaka natala nan. Maman gana gana kanisi na tine liote. Zela non natala nan. Ba, photo moutou nyo sa zan la posa ozwa photo a mer wana. Bo kendeka na communauté na gana chaîne YouTube na ngai. Bo koti na communauté. Boko mona mwasi wana afanji wana na sina tie wana. Ya linga koma star te. To sepe to zoka ko ide. Wala. Na tindeli mamungala. Mamungala na tindeli yo deja. Na tindeli yo. Ezaka pasi bandiko na ngai. Po... Ngane na zabwe na kosepela kana ngana na mbota marieta. Na lobi su na koya soki na lingi na sali su analise concernant makamba marieta. Donc na kobina nenge na lingi. Bino ata bolobi nyoso yaya je m'en fou. Oya kondima ndimi, oya kondima te ton mie. Muna mta kipe vi na ye o. Kari na minuto azo kipe vi na ye na mwana na ye. Donc botika mwana bataza la tranquille tali bino te. Boloba ki azana miom. Bolba ki azana AliExpress donc bo bosse na concernant mamba mwana bo tourner page donc pona bino histoire c'est si la kala Karina zala jamais na zemi Karina zala na nyom bo tika ko tuna e mwana parce que ana mwana bino to bo simbisa ke na maboko
Azaki pe na zemte po wobi kata ki Ali Express. Je sais pas pourquoi bo luka mwana. Na ebite ya, mi tu na bine sa a bien te ukoma. Ah, maman Jacqueline de mon cœur, maman Jacqueline, merci beaucoup, maman Jacqueline de... Maman Jacqueline, ouete, ma mère de cœur, merci vraiment, en tout cas, na moni junanga, hein, merci, c'est gentil, hein. Donc, voilà. Na sepeli makasi, merci beaucoup. Ah, maman Jacqueline, na kotine de loba audio, wana oyo ka mère. Oyo komo la ba dongolo mi sonde ba tondi na communauté na biso ba komi ko ko kote la biso ti na ba vie privée ko luka ko déranger biso nyonso na kapo na mbota ma ya rieta ba komi ko traumatiser biso na ba kuna ba message na ba audio moko ezanga tina ko ya ko traumatiser ngai bozu échec nzamba ko confondre bino bancho Ima o boko shishango ba ma Jacky Powers boko shishango bino ata bozo luka bo mona rieta boko mona rieta te boko mona rieta te mama ana tengwa kaka bongo biso se sima na rieta e bando ki basuki pasi wane zo sala bino botika la kontima ko ya mwana na te boke no ka ba histoire te Azo bete la bino mama solo kuna boke no fan de la chaîne boyo ka histoire elo ni sou bozo luka a ze mezate boke nene ko landa desa animé kuna Y3 kuku oyesiko oyebi keza na Y3 mo ezalaki a Y3 mo kwa zalaki awa ayaki o commenter na kombo na yo bokoma mi balé bokoma ba Y3 mi balé Il faut faire attention. Ce qui moyen zali, o lukarata moyen o modifié, o tiata Y3 ya vrai. O tiata Y3 original. Parce que o wana atie pe Y atie tiré atie 3. Zela kout na o lukaye si ko na ba commentaire o mona e. Basale lio fo konti moussous Y3. Zela na zo lukaye si ko na tie la oye. E akout na mona ki yenga la bi ah. Mais oh sous ça Y3 a eu côté sous tiré na commentaire nani na combo ndeni a changé a modifié boke baba chinois oboza a na chaîne na ngaba te belé ba komi ko copier ba combo la bino ba komi ko imiter ango ba osela ango ba faux ba compte bo ça la attention bo ça la vraiment attention zela Y-3 na zo tie la yo zela omona Au moins, la moutou a commis qu'on utilise combo na yo. Na mouna ki a, wa ki au commentaire. Zela, ou comprendre que bo komi mi balé. Ba commentaire teme le ki belé, zela na zo mata. Zela na zo mata, au mouna, li passa no a komi pe a. Bo sa la tension, ba mama o boza na ba konti na bino ya bien. Bo ta la ka ba tout nyon so ba zo commentaire na ba chaîne tout o ba defendre a Karine. Soko remarke konti moko bwe a kopye kombo nan exact. Yo luka o modifiye yango ta otiata mwa elembo moko bwe. Yo fo lande la kaye. Soki ya landi yo po chanje kaka bongo. Kaka bongo ti toko kangaye bien bien to blokeye. Zela. Soutou ba koma osa andeni. E renalino longo linga blendenge nini. E nga lanzala ki a ble o longo linga blendeni lo kuta. Azo sala bongo po e yo zala petetre miso o yeba kite albi. Ah, na longo la ki obye e zela kasina zongi sa yo. Ah, ngape mikolo oble po na tia yo e. Ha, lobo sa muto obe nga ka tro. Na yebi yo tre bien na chen na nga ali wana ne na ko tia oble. Eza ka te ke nimporte ki o yeka ale lo lobi ale. Oble tia nga be na o tia oble tia. Nga na ko tia ne ble na bato ba fidel. Bato ba kota ka bato na yebi ke ba ovu mako. Mona abango a chaque fois. Zela nazo luka e, e ba commentaire ile ka telme belé ya ya zela. Don na mati likolo na o luka ka e zela ya ya zela. Bo excuse nga bande konanga. Misu kute sali nga pas nde nazo kitsa kitsa mbangu mbangu. Bo zela. Bando ki ba koti e belé ne baza ba komi na ba fason nyo so tupo na ba destabilize ba chaîne na biso. Ba komi ko luka ba deranja rabiso na ba WhatsApp. Ba komi ko ko kote la rabiso ti na ba chaîne. Ah oui, na moni ye yo. Ye wana.
Y3, Yewana, Omoni, Tenenge Yakoma. Omoni, Yewana, Komona, Oya Yeza Y-3. Y-3, mais Oya Yo Eza Y-3. Y-3, Yo Tse profil Lelo Kote, mais Oya Ye A Tse profil Yanzete. J'espère que moni hein, boza ba Y3 mi balé. Na la ki sauf déjà pour comprendre awa bokoma DY3 awa. Ye si ko différence na ye a tie kaka tiré na C. Donc faut bosa la tension. Kasingai ou longolinga bleu. Mais eza gravité. Eners Malou yo na mona yo kala na chaîne nanga. Eners Malou na mona yo kala na chaîne nanga kuto ya kali susute. Na uta ko longo la batu bele ba ble. Bato na uti ko tia ba ble baza batu na uto tia bango kala mingi te. E pi nga na sina sala na po na nga mtuka na linga so na tie mutu ble. Eza rate po muta kende libele. Batu msu baza omwa aza ble. Me alinga men pa ko komante. Parce que ble eza kate ba tio ble ofandi na kwena yo non. Ba modérateur bazaka toujours obligé à kozala na ba commentaire parce que ezaka un mot boto recevoir ba commentaire musu ezala mutu musu yo bo ke lo ba lien ba sex tap alors ceux qui bino boza ki di ba nga moku na bloquer bango parce que ba biloko wana yango mte sala ke ba kal ba signaler direct na yo au moins ka bou direct e kati donc ba modérateur ba musala makasi motivation bo liker bo partager bo liker so muta koti a commenter ma be bo bloquer be bo supprimer soit commentaire boko supprimer commentaire mais so moni ke azo répéter kaka ko commenter ma be a là maintenant peut-être boko bloquer modérateur azala raté ba tika bleu a fandi nena bleu a kota raté wana eza inutile. Eza inutile. Ce n'est pas dit que so ba tio bleu tende oza considéré te na chaîne. Non. So bo tali ba chaîne msusu pe, ba tia rapé ba bleu ba tu nyoso toute. Parce que oko tia ba tu tout bleu, mais ba tu ba osa msa la pété. Bleu aza modérateur, il faut arrêter ba ko motiver pe ba tu. Tu vois? Donc voilà. So ki oko taka na on mingi ya ya, oza la na oka na bleu. Problème eza te. Renanga azalaka me okipaka ngate ndomba si mami. Ah bon? Ndomba si mami. Hier batu bele bazaki kokota awa na hier kutu na pesa batu bele chance wana ba benga kinga ale na tie bango ba bleu parce que na remarka ki tellement ba faux compte comme bele na comment ko exiger que so lingi na tia au bleu benga na ye ba koza vraie chinoise ou bien za vrai muto soutenanga. Allez, na tio bleu. Parce que là, on ne peut plus mettre seulement moutounio sur bleu. Il faut que yé basso moutou à sa vraie. Au moni. Donc, le problème, c'est ça. Ce qui vraiment, ce qu'on a vraie chinoise, ou bien vraie chinois, ils ont la miepe au benga pour la natia au bleu. Donc, voilà. Partout, na zala qui sous-souté pour na bela ki. Ah, ok, sorry, bela ki, Ernest, ce n'est pas de problème. Mais, osons en aucun cas, le problème est atteint. Donc voilà la famille, j'espère vraiment que Tokomi Nabiso na suka émission Nabiso. Et bon, Nabiso, ba oyo, Fanda, Tobanda, Kiti, Lelo. Donc voilà. J'espère que Y3, Omoni, hein, Omoni Ndoyi, na Oyewana, natie na écran pour mon ake. Si ba pirater compte na yo ba pirater te mais ba copier ba imiter soit combo na yo ok baka ceux qui ponanga na préféré otia original pembe ni pona ko essayer un peu de différencier bon oyaye atie très na kati mais yo moko lukaka qu'est-ce que tu peux faire donc voilà. Donc la famille vraiment en tout cas merci à tout le monde la famille ponanga na moni na kosuka na nga lelo. Donc, Nako Soukananga, Lelo, vraiment la famille, tous à la toujours connectés. Merci Nabande Konyos, tous vos aïki, vraiment la direct Nanga Lelo. Pour Naba Oboyo ki audio te, Obande la direct Nanga Boyo, Kabo audio ya maman, Nawa Finga Kinga, quel que soit Natie, Nyon Sotoute, Opazan a besoin ya continuité, Nango ici na partager, partageant pour Nabande Kwebele en privé, Boko Zouanabino Ango.
Donc, je n'ai pas voulu mettre ça ni sur la chaîne. So bo wana posa mo na photo mama wana wa finga ibiswa wa bokeka na communauté nanga bo mo na photo mama wana. Donc voilà la famille Angelo Tianga. Donc bon voilà. Donc, ah tous ala mamu. Tous ala mamu. Oui, allô mamu. Allô Rena. Yes. Rena. Oui. Now you dissolve ma zoba aka zoba na oki vo ma ta mama ngope mukolo likona ona fula o mamulumana okake mami zima malumana ba ngoba biloko ana balata ba osu fula tena mboka libani eh e bela mulundano lokya ta ko fuka makuno ke na mosque minute ano lekise eh o se fuka makezo na mosque eh o ye penja ba yoka vo ango zoba aka zoba Rena kata ba zoba nyoso eh. Na si le nzete ki se la ka sa ka sa enka motie mama de jalousi o luko ya eluka bangona motema don de bazana bo amuna nde bangona bango ba kana bazua nda bana mo ate muninga na kuna zoba mususu wana kuna ya gaita nda usala ba bazie bele wana motema wa biso na koti si si je o teke ngate ko to ba enka inya eh o ka bazoba ba usala deuxième chaîne. Deba na biso ba na soba koza la vu ba zo zo ba aka zo ba penza azama position azama yango na lobi te bote mama de se za bon zem sa position so ka moni koto la oba azama position asimba koto mabe pap mama olembi ko ko tutu sabatu eh ko ba sabatu ba couple kende ko za ba so sa so ba so sa bani bwako kwa kama ndoka famina nungu mwona abangote ba ndoka mwona abangote kwa kama kana rezo sosyo. Ki ndoka famina wabu mwona abangote. Oya ya a foto osa wabu delivwe. Bata mwona abu yi delivwa. Simino bo yika abu delivwe. Biso to njimi karini. Kwa chem sosu na mulangi moko bo yizika. Nye wana mwona bat mite mama debo. Ti wana ba mwona ide. E mepeli wale bie enzambe te suki. Oyo likambu nini. Oyo likambu nini. Oyo libiso ba otu wana ekeko. Bake ko luka so ke la ba zo ba ka zo ba boke luka na ba ta ba so asa de sani me bake luka ba so asa de sani me ha moti mama de ba ko misu vo mboka vo mboka za zo ba te vo na ya biti zunga ka bengi ha eza binati ya muti e ima o ba zo ba za zo ba rena zo ba ka zo ba en tout cas non na mona te ba ma ni kolo ba ya poto kala na ki yo pe ndana ni o ko mo nani tu le ndete yo o na na mola bo ete do bo ko mo so la na ke pa de sa ni me bi bo ko mo so na ke ko a nzambe na ngai ko mi na rando bi no bo ko mi ko so na na ke ko kontre ke ko yesu eh salo zo nga bi ke ko ba telemi grande pe dabe ba bi ba sinde la baki eko tinde la baki eko luka moto ekeko baki eko deka ekeko adesani me bade ekeko ane kokana na ekeko moko boye ba kokana na dora bo moni ekeko ana za ba tena dora bo ke po tan sondeni bo de tare ke ekeko ana za kokana na lo na dora bancho ha bo za ba zo ba ba mama bo ba zo ba moko hein o ka jalousi ka mo te mama de aso se e de bordi bi la pensa ba deuxième chaîne en. Nzambe me bana ba deuxième chaîne na bango bazana ba deuxième chaîne na bango mamu bazana ba deuxième chaîne na bango bango motema mabeka apo na Karine balingi avancement Karine te c'est ça le problème souci na bango de ke Karine a échoué ka na vie na e bango ba sepelaka Karine lela ka bango ba sepelaka donc ce qui Karine a za ko avancer bango motema passe Bénédicte. Bonsoir. Maman, les quatre bouts de Cambonigno. La famille, bon like, s'il vous plaît, Ayaya. Bon like. Tout ça, bien, maman. Oui, allô, maman. Oh, allô, Rena, pose, je vais filer. Ah, pose. Ah, ok, ça va, na quatre au cassier. Bon boulot. Ok. D'accord. Eza mawa, tala batu ba mama mikolo bo enza komba e, ba mama mikolo. Bino bo susina bino eza kani, bo sa la konkour na Karine. Bo lingi nini, bo koma lokwa a Karine. Non, mouta na vina ye, zua bo likambo nini ya ya.
zwa ngo ya nini bandeko ya ba mama oyo bino na ebite na se bino na kategori nini bwa pe ni ba jeune bwa ba mama bwana bana likambo nini zwa na mwana moninga soki ata zwi tentango selon bino o na Google ya ya yo pe kene na Google uka tente ya kotia salela pe chaîne YouTube na ine eko kisa 1000 abonné ya ya zwa ngo ya nini boni boye bozaki na zemi bokangami na zembo titi bino ala bokomi na mwana mwana boy peko ai ba boy peko la bino mwana bokomi na tintin ya ya bobosa ni papa evi bomoni bozo zangelo ko ba poka hina saka ngi matière na ye karina bi vie privée na ye ya ya muto akoye ba lisusu te akomi koye ba ko différencier vie professionnelle na vie privée na ye bino fobo swana kaka na nini na dessin animé wana il faut boko ti se na ba miniature bino boko lela ti boko lela ma ami se kao ki bino boleli ma ami se kao ki bino ti bo sengi pardon merci beaucoup la famille na suki na nga awa bozala bien merci na bande konyon son vianizinga merci à tout le monde sunshine de mon cœur merci Claude MKMK de mon cœur. Merci à Congo Kinshasa de mon cœur. Merci à tout le monde. Merci à Bapel Nabino. Merci à Bapartage. Merci à Balike Nabino. Merci vraiment infiniment la famille. J'espère que vous étiez vraiment nombreux. Je suis déjà fatiguée. Merci vraiment la famille. Je vous aime tellement. Partagez le lien pour Narieta. S'abonner vraiment et belé. Donc on va pas abattre la Arieta à cola bien banguna na wana ba kene en enfer ndenge tata bango alba ki bino bo kene en enfer. Donc voilà, merci la famille. En tout cas tokuta ni kaka lobby, je ne pense pas que na zonga lisusu à moins que actualité mobo ya moto moto kotine to baka ya bio wana ne peut-être na ko zonga, mais pour le moment je ne pense pas que non na zonga susu, mais au cas où ce que yé ndé na ko zonga. Voilà. Donc, merci vraiment la famille. Merci à tout le monde. De gros bisous. Passez bien. Baboutou malam dans ma botte na bino. Et n'oubliez pas, botte la bana, ba yoka histoire ya nani Arieta. Ceux qui ont moniko koteng et la moine livre te, ote lié quand même histoire Arieta, ayoki, azumo pongi alali. Ok? Donc, voilà. Allez, bisous. C'est les Jada. Bisous, bye bye. Hakim. Bye, Sunshine. Masaka Nicole. Bisous, Bénédicte. Bye bye maman Aïcha Masamba. Bye bye tout le monde. Gros bisous. Allez, Tokutani Kevin et Pito. Bye. Allez, bisous. Y3. Vianizinga. Bye bye. Allez, bisous la famille. Tokutani Kaka. Lobby. Soki nzambe abate libiso tomonani Tokutana. Allez, bye bye. Eya! Relanini Queen, ya RL Queen. Relanini Queen, ya RL Queen. Relanini Queen, Eza Kakayo. Les Renaqueurs, ma plus belle Queen. Likez, Relanini Queen. Partagez, ma plus belle Queen. Mettez des Queen. Relanini Queen. Likez, la plus belle Queen. Relanini Queen, mettez le cœur. Kakayo Queen, ya yeah. Relanini Queen. Renaline R.